yango nde bakotangela biso oyo bino bosende bakotya kimia baloba nyonso papa bazalaki koloba meme elobema na 20 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisi. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme bref, toute l'actualité de Nkamba est disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Nkamba officiel. Conseiller direct, les informations de l'église, les émissions Nouvelle Jérusalem, partout et à tout moment. Votre chaîne de proximité désormais en live. La voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Maintenant. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tosimba mosala mosala ya pamba ezalaka te yango bino soki bolobi likambo kili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba niyo eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani kamba mokili mobimba fo balanda yango ebandi de. Mercredi 29 juillet 2026. En direct de la colline centre de Nkamba Nouvelle Jérusalem en cette journée. La commémoration du 68e accident mortel de son éminence, Papa de l'église Kimbangis en Kunda Masangu lors de son voyage au Bas-Fleuve. C'était le 29 juillet 1958. Au département kimbanguiste de la santé, aux pharmaciens et aux convions à suivre l'intégralité du déroulement des activités des
Yandena na jali komituna soki ma ino na yakako ino lelo nizalake nikanganyise na misala mabe nibeko misala lingo niwaki ojona kofinga ngai Ozo baya mwindo
inole bizali kondimela te ikangamise na misala ya mabe misala bolingo likwaki otola kofinga ngai lisikite mozoba ya mwi ekosila te moino moino napesa likolo ya pamba oli okanganise na biso yeba yango te osika kasi yo mwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo na osepamba iyebisani kela yo bileki kasi yo mwana na ngai ndimelanga okoka na nkembo na lakaka ojali komona lelo sepamba iyebisani kozela yo bileki moino napesa likolo ya pamba olingi te okanganise na yeba yango te osila kasi yo mwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo na lakaka ojali komona lelo sepamba iyebisani kozela yo bileki kasi yo mwana na ngai ndimelanga nkembo na lakaka ojali komona lelo sepamba iyebisani kozela yo bileki kosikola yo Afrika tala lokola bozangi bosusuli tala pasi na Afrika tala lokola bozangi bosusuli tala pasi na kaidangenda na sopa makila nanga lokola bozangi bosusuli tala lokola bozangi bosusuli tala pasi na tala lokola bozangi bosusuli tala pasi na ngenda na sopaki makila nanga ona kosikola yo Afrika tala kola bozangi bosusuli tala soli tala pasi na Afrika bososoli kaidangenda na soki makila nanga
bososoli tala lokola bozangi bososoli tala pasi na afu tala lokola bozangi bososoli Solide, aine tata ya Yesu. Mawana bino, aine tata ya Yesu. Mawana bino boso solide.
tata molimo santu tokofunga na susu mukanda tata nzambe na mbala tanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Chapitre 20 verset 1 à 17. Tobani kotanga na kombo ya tata ya mwana ya tata molimo santu. Mibeko zomi nzambe alobaki maloba o nyonso boye ngai ali ya nzambe na yo ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Ejipite esika wapi ozali kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai kosala ekeko moko te mpo na kokumisa yango kokana bikelamo oyo ezali na likolo na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko na zuwa bato bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bakoko na bango mpe na bana bakoko na bango kasi oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana bango nyonso oyo bayaka nsima kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te mpo ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo mokolo yango okosala mosala moko te ezala yo moko ezala bana no ya mibali to ya basi ezala bawumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo baye kofanda epai na yo pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo na mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai yawe nabenisi mokolo ya kopema mpe nakomisi yango mokolo ya bosantu tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe no napesi yo koboma moto te kosala ekobo te koyiba te kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndaku na ye mwasi na ye mosali ne ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpunda na ye ezala ata nini toleki na 12 precepte ya lingomba mibeko 12 ya lingomba tosala leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na nzambe linga bato banso atakuti na yo esengeli oyo kaka komela likaya te komela bangi to diamba te komela masanga ya milangwa te kobina te kotala mpe mabina te kosukola bolumbu te kolala mpe bolumbu te koswana te kobunda mpe te kosepa ya nganga kisi te futa mpata kokanga kanda te kobombela moninga na yo kanda te ndima mabe na yo liboso ya baninga oka ngulu ya zamba to ngulu ya mai kolia yango te bamakaku nyonso kolia te kolia nyoka te na mwana tata molimo santo amen tengi deuxième tour ya nzembo ya bakorali eteni moko moko Monokile, Nivo Pakutuko, Monsogo.
Unamengamani matalu matemboka Beto bando Katokala kwetu tubaki Unamengamani matalu matemboka Beto bando Katokala Oyeni wakie mala Mukula managala mukika Beto bando Katokala kwetu tubaki Oyeni wakie mala Mukula managala mukika Beto bando Katokala kwetu tubaki Unamengamani matalu matemboka Beto bando Iva va va
Tofuka
Once again,
na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo tokomi na esika tolelaka mpo na pasi tozali na yango. Tozwi mokanda moko te, me biso moko toyebi ke na este makila ezali kotanga, kimia ezali te. Na Kinshasa mpe kimia ezali te, bakulu na banlèvement ezali. Yango tokosenga na ambassadeur na biso bato misato baleka liboso mpo na koleya biso. Tosengi na mama Chibola mwa ba Hortense aleka liboso. Tosengi papa Lukombo mena Simon aleka liboso. Na papa Reverend Matomina baleka liboso mpo na koleya biso epai ya tata Nzambe. E bianchenda ungua mumbo kangena kwange Tuombe. Katika hizo majina takatifu, Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Papa Simon Kimau Nkiangani, tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa hivi natuchungia depuis manga tunafanya mwaka mzima depuis 2025 le 29 leo tunafika mu 2026 le 29 juillet. Papa Simon Kimbangu unetuchunga, tunapita magumu ya namna na namna, me mapenzi yako na huruma yako Papa Simon Kimbangu, tunafika siku ya leo. Utusamee kwa magumu yote tunatenda usiku na mchana, baya tunatenda usiku na mchana. Papa Simon, uturumie, utusamee Papa Simon Kimbangu Nkiangani. Tutakueleza nini na ufamie Mungu Baba, angara nchi yetu napita Papa, magonjwa, lufu, vita Papa, angara mbele mukinya este Papa Simon Kimbangu Nkiangani. Batoto yako beko na bauwa, beko na kufa saba nyama mu maipori Papa Simon Kimbangu Nkiangani. Damu ya mai inapita mu mutodi Papa Simon Kimbangu Nkiangani. Utubarikie, utusamee, mkono kwa kumulefu Mungu Roho Mtakatifu. Unasema tukupatie confiance Papa. Kama sauti yako unasema vita yote tashimama. Mukini mujime na kuangalilia we Mungu Baba Papa Simon Kimbangu. Angara batoto mapito, ba centre de santé bengine magumu kwa manyumba yao. Papa banashinda nguvu na namna kubatunzisha. Angara batoto yako bale Mungu Roho Mtakatifu na mancho wa buluma upate kubatunza na dawa kwa shoko na mancho Papa. Hata ba minganga beko na bapatia madawa ingine, we Mungu wako mkono yako takatifu iko kumbela batoto yako Papa Simon Kimbangu. Bengine bo ma prison, bengine bana mambo na bengine ba famille Mungu Papa Simon Kimbangu, ubasambie na batoto yako, ubarumie na batoto yako Mungu. Kama situ kuna ukimya, maisha yako, kazi yako itenda kumbele Papa Simon Kimbangu Nkiangani. Bengine beko ma voyage Mungu wetu beko na kuwe bengine njuu ya hii Mungu wetu feti tukunayo, ubatembese njani mzima, ubabarikie Mungu Papa Simon Kimbangu. Ubeke mulupango wa kijila sa vile nkura ntekia mabao Mungu Baba. Angara Mungu wetu bali beko na batembeza Mungu wetu ni batoto yako beko na kiri mewe Mungu Roho Mtakatifu njoo tabashimia kumbele yako. Unavala chauffeur, unavala bantu bote Papa Simon Kimbangu batembee mu ukimya Papa Simon Kimbangu Nkiangani. Angara si wa minganga tunakuya hapa Papa, tuko na magumu na mateso ya kuachana. Batoto ba mingi beko hapa Mungu Roho Mtakatifu beko na matrikila baripiwe Mungu. Bengine beko na ba NUT milele na milele Papa depuis baranzaka kaji matrikila bayapata. Bengine beko na matrikila bapate makuta Papa Simon Kimbangu.
Hakuna mekanization Mungu Roho Mtakatifu musante Mungu mateso Mungu. Angara hii kazi unatupatia ni kazi munene. Kama tuna la fedha, kama turipiwe Mungu Baba, tutakutumikia namna gani? Magumu tunakuwa na ya mingi Mungu Roho Mtakatifu. Angara vile batuko wanatembea na machozi kumancho. Mungu Roho Mtakatifu apasi mukimbangu. Wewe unasema Mungu munene, unasema Roho Mtakatifu, unasema huku mtajiri papa. Ni huku mtajiri batoto batezi kuteswa baweze kuriakana. Ninjua nini shi watoto wako asante papa tuko natese kwa hivi Baba. Utusamee utubarikie kwa Mungu Baba. Utusamee tuko nakosa mambo ya kuachana papa. Tunakutenda bubaya ba kuachana Mungu Roho Mtakatifu. Utusamee Mungu Roho Mtakatifu. Angarabu kazi munene tupatia. Kama watoto beno ariakana beno na machozi kumancho papa, batakutumikia namna gani? Kama bapete fedha batakutumia namna gani? Papa tukumbuke. Angara hii magoti tunatonga hii fasi. Mungu mtu yote yako kwa hapa kuna magumu ndani yake ya roho. Madiama watoto lufu mkumvita mambo ya kuachana papa. Benye na kuloma mu maho yabo moya Mungu. Ya mubaya uitoshe ufinyangishe Mungu. Ya mzuri ichangishe kwa maombi moya Mungu tupate kusaidia na kutubarikia. Machache tunakulomba kwa wakati upate kutubarikia majina takatifu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yesu mwana Davidi, umfweke moyidi langa dingalala kiuto banga afwa amona fi amai su wizawa isa mono impo fuameso kimonanga o yisumbwe sado. Mukumbase ye mwana ye tata mwanda velela. Tata Simoni Kimbangu kianga wa nlongo. Nge wa mbote. Beto tomba kwa ngeye mukuwa wenina. Ebe tompe twetukumona mumeso meto. Tala diambu diambo. Tata Simoni Kimbangu kiangani. Empasi zantia Kongo ya yantika tuka muna Première République. Mukondwa zitisa consigne Première République ya kota mumpasi. Empasi zozo zikotele diaka mu Deuxième République. Imene kom papa mpasi zina itata mene mubeto te mulumbukia unu. Nge watute lavo si kota mu longue période ya transition. Et transition yoyo na te mulumbukia unu tuenakaka mukwatika transition. Etale timpasi papa. Yindu la beto bana bako ncha Kongo. Ncha Kongo tuka ntama mpasi ye kaka. Nani lenda kutuvuluza? Mbe papa diangenda nge watutela vo tata sikeza. Beto takele banza vo tata Simoni Kimbangu sikeza ye bubu. Kanchi bubu tumwene mungeye mukat mu apos. Papa, mbe nge kwa ku tata Simoni Kimbangu ya bubu.
bubunkiko mukutuyidikila tulombele kaka mfumu watukotesa mu 3e République kadi mpasi zele zingi mubeto. DKS papa yindula papa kadi nsatu musala kanti mpasi zampila mpila mpasi kaka musala papa kadi nsatu na yeto mutunga centre zampa kanti mpasi izizidi kaka mukatuka beto ntungulu mpasi kaka papa yidi kadi ina diambu mubeto pasi voto atunga nzweto kuna yanda ya manisa mpe yindula ncheto mvita kaka mamutu vene vana maku moko mfumu kadi ngeye kaka umanisa zoka wenani yankaka ko nge kaka tata Simon Kimbangu Kyangani kadi nge kwa kutata yidi kanti yako mfumu kadi nti ya Kongo inti ya ngeye yidi kanti yako papa wetu bana bakutwa kembe dumuzuka bonso bana bankombo se mwana ye mwanda velela emvuluzi izidi dowiza watuvuluza emvuluzi kwange twizi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo ngyufu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwanda yena mambo mengi ma ezeyemo ngyufu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwanda yena muchina de tata yiri mwana yilwanda lokasemi nzambye punguma wezi mawese kana kule pwanga lutambi osisi mutali yembi kaka Simon Kimbangu Kyangani kisina ketsambo mwange mikandi nzi nzambye ohange yilwe manwe bima byozu mundako otubumbi mukyaku kifano su yambulo bongelu kumupiba mwini kifufuke pitu kyozo kuli binu nzambye weka kwekulu yani kutsuka kweli njihonjilo na weka diete tilu tulologe masumu motsu pamba loko bilakana kotu kweli disumu kilumu kelelo ke kalike pasi mu 58 lelo likerike kesi mu pitu pambalo nzi tata nzambi pfumu yisu tata mwanda velela binu batatu lusise kyandu ke binu ke yilu luichi kulungu yelondelo manu mukukale pitu sambule kutukula mukika kembeni satana yana kilumukelelu kaka tata Simon Kimbangu nzambi menga maku mana mumuangani yelukulu sambule pitu kaka kitu feti kulila kutwala yako pache pitu bandombi botu juu yabi menga mama kumatiamu kikumake pitu sambu bakubuka kaka banganga buka kaka bana biti baby sedi age mambu buka mupila moshi kali ye pashi kiali mugumona moto masali banganga buka mulutu loko kaka Kimbangwa kenda chaku chembanu kambandu kilumbuki uwichi tuheka pitu otu tutombukaga mumongo Yerusalemi utupfwe kenda utali kumambi mapitu bakangi bapangi chepitu kubuna banganga buka mumbaba kuhangi tuyukile kyali sambu utusalisa kaka yana tuichidila lelu litala yelondilo mano otala mubalupitalu botu makashi makifwa mayuli banganga buka tileli litweli kaka mukhani kyana kyali ke pasi mulutu loko talama tweli mukuhanga mwe bapangi chepitu lutondo lotu lohui tokumi pito botu mambo matwe sala motu kaka mambeni kale pemba mumulutu lo bapangi chepitu kaka dodokolo lyako
kwekwe mutu weka lyako feti salise batu mumakashi motsu matwele mamu mumalutu mubihani byotsu muchinzu mulupitalo muchinjula lutu lo makashi lusalaka longolo njitata nzambi kaka wotu kanusu wole lutondo lwotsu mukubuke mutu mukukyandiki kashi yana kaka le mfuka kaka utukangiri kumbundu tubuke makashi motsu matwema tale misu maku kuna ku west talame mbula leki sasa muye katika kongule mvimba manu motsu baminderi botsu batombuke sambu bayabi ni njinzambi nduku mukamba wokamba makande kungombye kozolila minderi mindembu yana baminderi bwa botsu tu bakumi kaka bedi mukabuche kusakana lo bayidiki mambo makifua sambule nchitata nzambi fumu Yesu tata muande kaka ba satana yana kaka dodokolo lyako kutinina utali kumasumu mapitu afeti kulugulusa pitu honchilo yana kaka mubunzambi bobino menga mabino matyaka nikilumbuke lelu yekunda masulu wichi tukula kaka tukula mumotsu emumwanda emulutu yemumasumu utukitula utusukula utuvedirisa utubieke longu utuheke bunzambi bwoku tukatula makinitu tukatula mapiba tudiatila mubunzambi tutunge Yerusalemi tukala ku Yesu tata mwanda woyitifutuka kukisina kwa kuba lisumu lepitu pasi chepitu chetuki muna bakaka yandika bakaka wobatsaka tibendi kuma kumbanza kongo nate yelelu limanu motsu mutu motsu feti kubuletulu niki ahana ngemba mulondilo manu lo ponchi mvangi lo yana twitibwa mumilu mabinu mvangi kaka kisolokelo lukelo nzambi tata kaka li nzambi mwana kaka li ngenda kuntima simoki mbangu kyangani nzambi peve santu binu basantu twitibwa muchemilu mabinu kaka kudila kunyonguluka lutupfuile kenda sambu lutu yidika kaka lutu futula yikihanike binu lutu katro mupachi chotu chituzungiridi nji kaka wele lulendu kaka dodokolo lyako yuke kulila ko pitu sambu tusalisa pitu bana bako tuko mubakaka chepitu bayendi tileluli pitu be na weli mupimbu pito bozu tweli mupachi kaka tusalisa bambeni ba Yerusalemi benda kwanda yende zindinga piba mwini bafa bamoyo mindeli bandombi sambu ile tata ile mwana yelwando lokasema amen. Na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo tokomi nesika tozwaka minkailu tosengi reverend Bekonda Jean asala musala oyo. Nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tokomi na eteni ya makambo nde tobengi batata bamama selo baleka liboso fliki nde botambwisa biso.
tobondele onkombo ya tata mwana pe tata mulimo santo tata mulimo santo ndio tata Simoki Mbangu Kiangani papa tozongisi olokumu bateli biso papa kubanda le 29 juillet l'an 2026 papa 66e anniversaire uto papa diangenda olongaki leo ndi bana yo baye kukumisa mokolo papa mokolo mwango mopesa meli ya bana ya mibale ya lingomba DKS bango da bapesa meli mokumba pona kukumisa mokolo mwango yango tosangani lingomba mobimba toye ko sanjola yo kukumisa elongo na tina mokolo yo papa yango tokomaki neteno bokongo le mabonza batata ba masa ba utibisika bana bazali basane zalaki ya pamba meya kwa tina sani tata Simoki Mbangu Kiangani maboko mosusu etsamila basani sopela bango mapamboli ba umela kozwaka pete to bonjela kayo maboko mosusu papa etsamila basani te kalisela pe bango pete bango pe bazwa biso nyonso to bonjela ko pete to kokisa bilaka ya maluba papa dialunga na Kiangani ete mboko yo Yerusalem soki etongami te to kokisa maluba wana kanisela batata ba selo musala mapasi ndenge loba mete mo pesa meli bana ya bato bamonele yango pasi nde musala kusaka musama bibi ete mokolo molelo likolo ezali ya kofungwa ma pona koyoka mailipe mabonde na biso papa osalisa biso pe tokokisa topambwa ma tokokisa bilaka botongi mboka oyo okombo ya tata
na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo mpona oyo baye nsima na retard torapele mikanda oyo totangaki na psaume 137 verset 5 à 6 totangaki na exode chapitre 20 verset 1 à 17 totangaki 12 préceptes ya lingomba sikoyo tokofungola na mbala misato mokanda tata nzambe na Jean chapitre 10 verset 14 à 15 Jean ou Yohane chapitre 10 verset 14 à 15 tobandi kotanga na kombo ya tata ya mwana ya tata molimo santo ngai nazali mobateli malamu nayebi bameme na ngai pe yango yebi ngai bobele ndenge tata ayebi ngai pe ngai nayebi ye na bomoi na nga mpona bameme na ngai na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo amen tobondela na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo tata ya moto sengi bolimbisi tozali bato ya masumu limbisa biso towuti kotanga mokanda ya nzambe lera kolimbola yango ekoki ngai moko na mikoki te elata ngai monoko ezala ya ngai ona kobimisa ezala ya yo biso nyonso tomba tosalela mokolo suka tozwela ngomba na kitoko na kombo ya tata ya mwana tata tobandaki na psaume nini ezali banzembo bana Israel bayembaki lere babimaki na bowumbu ya 430 ans na Égypte na 70 ans na Babylone 430 ans ya Égypte bakotaki 70 babimaki plus ou moins 600 000 70 ans bakotaka bowumbu na Babylone bakotaka 10 000 babimaki 49 897 banzembo yango ezalaki 150 100 batata bato bayembaki 50 ezali bamama bato bayembaki parmi 50 oyo bamama bayembaki mama Miriam ndeko ya Moïse na Aaron ayembaki moko mama Maria oyo abotaki nkolo Yesu ayembaki moko mama Ana ayembaki moko mama Deborah ayembaki moko na lere wana bazaki na considération te ya wana bazwaki 50 yango na kombo ya David me biso mama mwilu ayaki kolongola biso voile na yelongi ba mama tokoma kotangama bayembaka ba psaume na kati ya 50 wana totangi psaume wana psaume ndenge tolobi na banzembo ezalaki ya circonstance nyonso bana Israeli bakoyemba nzembo ya circonstance nyonso kaka ndenge biso bakorana na biso ewuti koyemba nzembo ya pasi ezalaki ya kosenga merci ezalaki ya kokumisa tata nzambe ezalaki biso pe tomoni bakorana na biso ndenge bayembi banzembo avec une seule différence bango ezalaki 150 mais biso ezali illimité na 1921 papa Simon Kimbangu lera bandi musala akendeki kosenga nzembo na baprotestant balobi yo ozwi musala ozwi nzembo te baboyaki kopesa biso banzembo papa Simon Kimbangu abondelaki ba angelu bakomaki kopesa biso banzembo ti sikoyo biso banzembo esopanaka lokola mbula biso banzembo na biso tokompozaka yango te ezali ba ange nde bayaka kotikela biso banzembo bango 150 mais biso toza nango illimité ce qui fait que biso par rapport na bango biso nde tozali riche nzembo totangi ya 137 ezalaki moko ya bamama mutu ayembaki yango me bapesaki yango na David toyebi David aza moyembi ye ayembaki 73 chansons lokola azalaki moyembi akoyemba banzembo ebele banzembo bayembaka yango soit na instrument soit na monoko oyo bayemba na instrument babenga bango baséraphin oyo bayembaka na monoko babenga bango bachérubin Davidi alobi awa ye lokola ayembaka banzembo na instrument alobi Yelusalemi soki nabosani yo Yelusalemi soki natiki kokanisa yo loboko na ngai ya mobali ekauka mpo nabetaka lisusu lindanda te Yelusalemi soki nakanisi naboyi kokanisa yo Yelusalemi soki nakumisi eloko mosusu koleka yo Yelusalemi malamu monoko na ngai ekangama
na moto oyo ayembaka gida ayembaka bainstrument soki loboko ya mobali ekauki akoka su kobeta te. Même bato babetaka bamiziki bainstrument soki loboko ya mobali ezali kosala te moyen asimba abeta instrument ezali te. Oyo bayembaka na monoko soki okomi baba monoko na ye ezali kofungwa na lisusu te okoka koyemba te. David azwaki exemple wana po ye azali moyembi. Mais lelo eza David te ezali biso bato ya DKS. Biso bato ya DKS tozali bato ya tekniki tosalaka de misala. DKS alobi boye Yelusalemi soki nabosani yo Yelusalemi soki natiki kokanisa yo Yelusalemi soki nakumisi eloko mosusu koleka yo malamu misala na biso ekita ou bien activité na biso ekita. Or biso activité na biso ekoki kokita te po topesaka promesse Yelusalemi tokobosa na yo te. Topesaka promesse ke nkamba tokobosa na yo te. Yango nomoni DKS amati lelo na journée ya le 29 juillet ya accident ya papa dia ngenda pona ko réaliser promesse oyo topesaka na Yelusalemi nkamba ke tokobosa na yo te. DKS abaki Yelusalemi ata mokolo moko te tokobosa na yo. Nkamba tokobosa na yo jamais. Nkamba tokobanda kokanisa yo mikolo nyonso. Nkamba tokokumisa eloko mosusu te koleka yo. Yango wana lelo DKS amati pona kokumisa nkamba pona ko réaliser promesse oyo topesaka na nkamba. Yango wana journée ya lelo tomoni DKS tomati biso activité na biso kokauka te. Loboko ya mobali kokauka te. Tokokoma bababa te. Mindoko na biso kokangama te. Po tomipesa ata pasi tokosalisa nkamba. Yango moni DKS amati lelo po to réaliser promesse wana biso tokosalela kaka nkamba tozali esika mosusu tokokende te soki Yelusalemi oyo ya biso te. Kuna toleki totangaki na Exode epai wapi totangaki mibeko na biso. Na Exode na mibeko zomi mutu aza na base ezali Abraham. Abraham tata na ye Tera, mama na ye Shine. Abraham abotamaki bango misato. Abraham, Ara na Nahor ou bien Nakor. Ara abotaki Lot na bana basi Iska na Milka. Lokola bakotanga bana basi te ya wana batanga kaka Lot kaka mutu azalaki neve ya Abraham. Or à part Lot, Abraham azalaki te ba neve ya basi comme na yezaki comme na bango zaki Milka na Ista. Abraham mboka na bango Ir. Mboka moko ya kitoko batonga na matériaux durables. Mais likambo nini ezalaki kosalema. Soki sanza ebimi bazalaki na nzambe moko bakobenga Sin. Bafukami babandi kosambela Sin. Soki moi ebimi bazalaki na nzambe moko Shamash. Bazalaki kosambela nzambe wana. Soki mbula enoki bazalaki na nzambe moko na Eya. Bazo sambela nzambe wana. Soki milona ebimi bazalaki na nzambe moko Ashur. Bazalaki kosambela. Na moment ya récolte bazalaki na nzambe moko Tamuj. Bazalaki kosambela. Créateur suprême na bango azalaki Anu. Na banzambe bikeko wana mokonzi na bango ezalaki Mardu. Na Bible babengaka ye Merodok. Abraham azalaki komituna na banzambe nyonso ebele wana nzambe ya solo azali nani. Ayokaki abi Abraham namoni préoccupation na yo banzambe tata na bakoko no bazali kosambela ezali bafudie ngai nde nzambe ya solo me banda lelo tokei na lekisa yo mboka oyo kovanda. Abraham azwi tata na ye Tera, azwi mwana nkazi na ye Lot na bana nkazi ne ya basi na Mara bapusani bakei à peu près 1100 km Shara bavandi na mboka wa kamwa mikolo ebele kuna nde Tera ayaki kokufa na age ya 205 ans. Nzambe alobi na Abraham continue nzela nano suki te nakopambola bato ebele na kombo na yo Abraham.
bato oyo bakopambola yo nga mpe nakopambola bango bato bakolakela mabe nga mpe nakolakela bango mabe abi na Abraham tokei babandi kokende ti bakomi na mboka Kana Abraham etala mboka oyo nabongiseli yo okozala na bomengo ebele abi nzambe nga naza na mwana te donc mosali na nga Eliezer moto akotika na bomengo oyo nzambe alibi na Abraham etala na likolo omoni baetoile ndenge ezali libota na yo kozala ebele lokola étoile eske yo okotanga étoile abi te okozala tata ya mabota ebele me tala mboka na kopesa yo yango yo Kana Abraham alobi tata nzambe eloko nini ezolakisake mboka oyo kopesa ngai nzambe alobi na Abraham zwa ngombe ya mwasi ya mbula misato zwa ntaba ya mwasi ya mbula misato zwa meme ya mobali ya mbula misato zwa pigeon ya moke na pigeon monene kata yango biteni mibale tumbela ngai mbeka Abraham azwi banyama minene ngombe ntaba meme akati biteni mibale me komi na bandeke abi bandeke bazali muke soki na kati yango ekokoma muke atumbi yango mobimba arezone na ndenge ya bonzoto tala esika nzambe atombokaki na ye mpona atosaki te aboyi kokata ndeke oko nzambe alobaki na ye kata biloko nyonso na biteni mibale ndenge yo na ngai mpe ndenge papa Siboki Mbaki angani azoloba na biso tosala bo tozali kosala boye te nzambe alibi na Abraham lokola otosi te libota na yo ke na bowumbu ya 400 ans na Egypte biso mpe ndenge tozali kotosa te tozotinda mabota na biso na bowumbu sans le savoir Abraham lokola boyaki kokata bandeke libota na ye nzambe alibi okende na bowumbu 400 ans le ntango ekokaki libota yango ekotaki na bowumbu babandaki kolela esclavagisme ezalaka pasi mikolo nyonso komoniokoli bana Israel bazali kolela na nzambe lokola nzambe azali nzambe ya boboto ayokaki mabondeli na bango aprepare Moïse mpo abimisa ya bango olie basala 400 ans basalaki 430 ans mpona koprepare Moïse abimisa bango ntango lere ekoki mpo babima Farao alakisaki mutu makasi me nzambe lokola azali nzambe alakisaki mpe bokasi ya nzambe à travers les 10 plaies toyebi histoire wana lere ekomaki na plaie ya suka bana liboso nyonso lere bakufaka nde Farao alembisi motema abimisi bango na nzela bana Israel nzambe asalela bango bamerveille balemani ya likolo na butu azokonduire bango na moto na mapata likunzi ya mapata na bango na likunzi ya moto na moi na likunzi ya mapata bamerveille ebele alakisi bango batraverse mer rouge ekabwa na katikati batraverse lelo bakomi na mo Sinai babimi bakomi na mo Sinai nzambe alobi bauti na Egypte epai banzambe ezali ebele malamu napesa bango mibeko bazala bango Exode 21 po ebulisa bango bakoma petwa bakota na mboka yelaka bapusani le bakomi pembeni ya mboka yelaka nzambe alobi na bango tinda zwa 10 espion na tribu moko bakende kotala mboka wana soki bato bazali kuna bazali ebele soki bazali mingi mabele soki ezali kitoko bref soki c'est un pays où coule le lait et le miel Moïse pe aponi moko na libota ya Ribe aponi Shamua na libota ya Simeon aponi Shalfat aponi Caleb na libota aponi Gel libota ya Asher aponi Sekou na libota ya Zebolon
Na libota ya Isakar aponi Iget. Lokola Joseph abotaki bana mibale na Egypte, Manase na Ephraim. Ephraim aponi Osheya oyo Moïse apesaki kombo ya Joshua. Dan aponi Amiel. Na libota Neftali aponi Nabi. Wana neza bakombo ya 12 personnes, 12 espions qui bakende kotala mboka ya Elaka. Bakomi kuna mboka ezali kitoko. Mboka ezali kitoko. Mena retour bakutani ya tribu ya Bajeya. Toyebi Kana ezali mboka ya Bajeya. Ezali ya Bakenezite, na Bajebuzite, Barefet, Bahitit, Baperezite, Bakananeye, Amurit, bazalaka bataille ya milai. Na retour bakuti na elenge mobali Anak ya libota ya Kim azalaki na bana Almai, Aiman na Shesai. Bazali libota milai na batu muso bakutaki kuna les 10 batu. Les 10 personnes babi tokokoka bango te baza ba costaud. Mais Josué na Caleb babi jamais tokokoka bango. Et pas to wuti Nzambe asali ba merveille. Abimisi biso na Égypte, to traverser mer rouge. To leba mane likolo, abimisi biso mai na nzela. Bongo to kokate to kokoka bango. Mais les 10 wana bazaki na ba doute. Bakei ko pesa rapport. Et pas ya Aaron Moïse na lingoma mobimbake. Kune pas to wuti mboka ya kitoko. C'est vraiment un pays où coule le lait et le miel. Mais batu to kuti kuna baza milai. Biso to kokate to bimi lokola ba souterrain na lingala babega o mayoyo. Joshua na Kaiba bi jamais to koka bango. Bobosa ni ba merveille on Nzambe asali biso na nzela. Boke ko décourager batu to koka. Nzambe amona ike bazaki na ko yima. Albi lokola bo yimi na ngai boza sir na ngai te. Mibale kaka bakota ki Joshua na Caleb na bana mike. Ba maman ba kotaki po esika nyoso ba maman bakate c'est qui fait ba maman to kotaki na biso mais lokola batanga ezalité Joshua na Caleb ba kotaki lelo ezali yo na ngai lelo lokola ligne de conduite ya mondimi nyonso quel que soit lingomba osambelaka il faut yeba lokolo za. Peut-être que bandimi bayebaka ngote mingi balobaka na mangoma mususu ke nkolo yisu ase aya to makilane sopenda kuruze to zwa meyebo ko nkolo yisu to tangi na Matthieu 5 verset 17 alobi ngai te menaye pona kokokisa yango liboso likolo na se ekutana ata lettre moko ya mibeko kolongola yango te. Ce qui fait mibeko wana quel que soit lingombo zali tala mibeko esengeli o respecter yango wana et pas balobi ko sala te yo pe ko sala te. Les 10 commandements ezali ko règlement d'ordre intérieur ya bandimi ya lingomba nyoso tu. Mondimi foye bandenge ya kotambola soko za en ordre te na mibeko même libondeli na yo Nzambe akoyoka yango te. Na Proverbe 28:9 balobi soki otosi Nzambe to otosi mibeko Nzambe te libondeli na yo ya pamba Nzambe akoyoka yango te. Ce qui fait que Exode 20:17 mondimi nyonso quel que soit lingomba soki otosi yango te yebaka ozosala no musala ya pamba. Mais biso bakimbangiste à part les 10 commandements toza na les 12 préceptes to wuti kotanga sikasikoyo to ko insister na 10 commandements to ko insister mobeko moko oyo balobi tosa tata na mama posa na bomoi molai na mboka oyo Yawe Nzambe na apesi yo. Tata na mama boti yo kaka te. Tata nyonso azali tata na yo, mama nyonso azali mama na yo. Mokolo nyonso azali mama na yo. Na ba mouvement tozali batiela biso ba dirigeant, même ata baza bana mike foto tosa bango. Biso BKS ba respecter ba chef d'unité. Ba chef d'unité ba respecter ba chef de service.
chef de service va respecter chef de division. Chef de division va respecter directeur. Directeur toto sa papa Simon Kimbangu Kiangani. Na oyo azoba na biso to sala. Est-ce que biso tozali ko to saye? Biso bata musala kuna na musala to sala na bopito tozali na ba santé de santé tozali na ba centre hospitalier. Est-ce que toto sa ba kontina biso o batia liboso même ata bazaba na mike toto sa bango? Papa Diangena Alexis biso exemple ya botosi. Le 15 novembre 1952, Papa Simon Kimbangu abimeliye. Alobi orokende na tiela kotala ndeko na yo menanzela ko sala accident. Papa Diangenda. Et comme lundi le 27 1958, au calendrier 58 et au calendrier 2026. Lundi le 27 juillet 1958, le papa Simon Kimbangu abimeli sous Papa Diangenda alobi makambo oto yokanda kitango ekoki. Papa Diangenda alobaki iyo aboya kite. Tala abimeli ki 1952 alobi okosala accident. Maintenant nzela kokufa. Mais ekomiti na 58 lundi le 27 juillet, Papa Simon Kimbangu a rappelé Papa Diangenda, mais Papa Diangenda bikaka iyo. 6 ans durant, Papa Simon Kimbangu a pesaka ye rendez-vous wanake okokufa osala accident na nzela ya Congo central. Mais yo na ngai soki tata na biso alobi ke okokende Congo central okende kosala accident na kati ko panda esango famille mobimba oyebi tata oyo ezali ndoki alingi ngai na kufa tala makambo azali koloba alobi ngai nakende kosala accident na kati famille ko vandela bakoloba tata wana azali ndoki. Mais Papa Diangenda andimaki kaka iyo alobaki eloko moko te. 7 juillet 1958 le Papa Simon Kimbangu alobi na yeke makambo toyokanaki na 50 ntango ekoki. Papa Diangenda alobaki iyo atosaki tata na ye. Et c'est biso toko kosala yango tosi. Tolobi totosa bapardon na biso na makambo ya malamu ya mabe na makambo ya malamu nde tokotosa. Mais biso totosaka esika tovandi totosaka makambo malamu totosaka. Les 12 préceptes ezali bokoko na biso towuti kotanga yango tomelaka likaya te sokola bolumu te futa mpaku tozaka na baenemi te kaka masanga po bakimbangisa bakaza kaka masanga ordinaire ba vin rouge okomela batata mususu bayaka vin rouge ya mwana libala lere bafamille bakokende azwi vere abandi komela alibi eza nango vin rouge ata naza kimbangiste vin rouge epekisami te te kimbangiste ezali bokoko na biso masanga nyonso elangusaka tokokomela yango te. Libota ya barekabit na Bible kabokokomela masanga jamais libota barekabit. Mais Nzambe ni prophète Jérémie albi kende zwa libota bango na ndako pesa bango masanga bamela. Prophète Jérémie lera kena Nzambe mutatindi ngai bokota na ndaku bomela bino masanga. Me barekabiti balobi famille balobi te biso tokomela te banda bokoko na biso koko na biso na rekab ayebisaka biso tokomela masanga te barekabiti bamelaka masanga te bien que prophète Nzambe ayebisaki bango biso pe bakimbangisa 12 préceptes ezali bokoko na biso moto kokosa yo te ke mela no masanga eza bokoko na biso tomelaka te yango nyonso la différence entre bandimi ya mangoma na biso bakimbangiste ezali les 12 préceptes tosimba yango makasi tokweyisa yango te biso bakimbangiste tozali mibeko 10 ya Bible 12 ya lingomba maloba ya Papa Simon Kimbangu kiangani pe eza na valeur ya mibeko soki totosi yango tokozala en liaison spirituelle na ye mais soki totosi yango te pasi na koswa mine mama ya likambo toyoka pamba te mais totosa yango po ye alobi aye po asepelisa biso soki otosi mibeko 10 commandements 12 préceptes maloba na ye otosi yango na nkembo ya lolo kokota yango mais soki ozali kotosi
biso bakimbangiste totosa mondimi nyonso mpo nkamba eza milie moko cosmopolite ekoti mangomba ebele lingomba nyonso ozali beko ya tata nzambe soko tosi yango ozali ya solo mwana tata nzambe okosepela na mokolo ya suka me soko tosi yango te pali kozela yo toyaki kotanga mokanda na biso ya suka na Jean chapitre 10 verset 14 à 15 Jean azalaki mwana ya mama Salome na papa Zebede. Jean akomaki mikanda mitano. Sango malama Yohane akomaki angole azaki pasteur na Efeso. Emonsele ya Yohane akomaki angole azaki nesanga ya Patmos. Yohane alibosa mibale ya misato eza lokola mémoire mate ya pesaki na bandimi. Bayeko nyonso nkolo Yesu bakufaka. Mais Jean ou bien Yohane bakoya koboma yete. Bakotaki na tono mafuta po akufa. Mais nkolo Yesu ayaki kobimisa ye. Yango na Kaisala Nero akangaki ye atindi nesanga ya Patmos. Moto abimisaki na boloko ezalaki Kaisala Nerva. Yohane akomaki mpaka akomaki na âge ya 100 ans. Bazalaki komema ye na ndako ya Nzambe na Kipoi. Ye akomeli biso makamba nkolo Yesu. Alobi nkolo Yesu aza mobokoli malamu ya bameme. Mobokoli malamu apesaka bomoi na ye mpo na bampate na ye. Toyebi yango ya solo. Histoire ya nkolo Yesu eyebana nango. Po depuis bacolonisateur bayaka, soi-disant, bayaki kote biso évangile, alors que bayaki na mako coloniser biso. Babandaka, bateyaka, sango ya nkolo Yesu epanzani mokili mobimba. O matana bisi sango ya nkolo Yesu na kweya balabala, na zando, e na kwenyoso, à tout bout de chien, à tout bout de chat, bazole belaka makambo ya nkolo Yesu. Mais biso mission na biso zali kolobela likambo ya papa Simo Kimbangu. Po mokili bayebi nanu papa Simo Kimbangu te. Bango balobeli nkolo Yesu aza mobateli malamu. Kambo ya papa dia ngenda. Papa dia ngenda mobateli malamu ya bampate. Abiye ayebi biso toyebi. Se ndenge wana kopesa bomoi na ye po na biso. Ezalaki ndenge nini histoire ya papa dia ngenda. Po na le wana bato ebele babota. Le 15 novembre 1952, papa Dianyenda azalaki pa bokilo na ye papa Kinyuka. Alphonse na maman Teke na avenue Maluku numéro 120 na commune ya Kinshasa. Papa Simo Kimbangu abimeli papa Dianyenda. Alobi okokende na tiela kotala yaya na yo kisolokele. Menanzela okosala accident okokufa. Nouvelle wana e bouleversaki papa Dianyenda mingi. Papa Dianyenda atokaki makasi. Mutoki na ye ebongwanaki makila. Chemise ya papa Dianyenda ebebaki na makila. Papa Dianyenda azongi na ndako na ye na monkoto. Me akomaki mal à l'aise. Azalaki susu tranquille te. Po papa na ye alobi akende kufa na nzela ya Bakongo. Et comme lundi, le 27 juillet 1958, papa Simo Kimbangu abimeli lisusu. Alobi mwana na yanga Dianyenda. Tango ekoki makamoto yokanaki na 1952. Ekomi le 28 juillet, papa Dianyenda ayebise équipage na ye. Chauffeur na ye papa Nkalamvula Jean. Papa Somi David Brazzavillois. Papa Watulu Mathieu Brazzavillois. Na papa Nteke Félicien Congolais. Abibo Bongama. Lobi le 29 na 3h du matin, tozo kende Congo central na Tiela. Le 29 na 3h du matin, ba papa Dianyenda ba bongami misi voiture. Ezalaki Ford américain, immatriculation nango C42 784. Voiture ya papa Dianyenda ezalaki Ford matriculation nango ezaki C42 784. Papa Nkalamvula amati na chauffeur, lokaya ezaki chauffeur. Papa Watula Mathieu, papa Nsomi David, papa Ntende Félicien Bamati. Bakenda Congo central na Tiela. Bakomi na wenze baya papa Dianyenda soki akanisi kaka makambo accident voiture effréné.
Et comme na wena ba yaka voiture et freiner ezotambola susu te. Papa ngala vula Jean, puis papa tozonga, papa de ngabito kende, voiture démarrer. Ba komi na Kasangulu. Papa de ngina soka kanisi kalika accident na voiture est tombée à panne. Papa lika munini. Papa zo ko gemir kaka biyi. Do mera papa elongezaki à l'aise te papa zaki elongi ya mawa. Papa ngala vula papa. Tozonga te tokei kaka. Ba komi na sonabata voiture zil susu panne. Papa de ngabito kei. Soki papa de ngina kanisi kaka voiture est tombée à panne. Alibito kei. Ba komi na Madimba na brouillard ezalaki wana voiture peut tomber à panne. Papa de ngabi tokei voiture est démarrée. Ba komi na Mbanzangungu. Ba komi na Mbanzangungu na zela train il faut ba telema. Ba zela train oye utaka na marchar eleka. Ba salaki 30 minutes papa de ngina a siliki mais ba zeli le train wana leki bango ba koti. Ba pusani ba kei ba komi na mboko ba benga kankuna masango. Remorque moko ya Omer. Immatriculation yango ezalaki C 2997. Ezalaki conduit na monsieur Alphonse azalaki angolais. Mbala moko eye eniati bango. Bango nyoso tu bakufi. Papa Simon Kimbango aye. Alamusi papa fungoli portière. Papa Diangena abimi. Akimi a koti na zamba à plus ou moins 20 mètres à Fukami. Et si ka Fukamaki, ba maman ba kende ko zwaka kotoka ramai ba dame Jeanne o e pasuka wana milangi ezalaki wana. Papa Diangena kei karambango a Fukami wana ba genu na ye nyonso ezoki. Papa Diangena abeleli na français eloko moko te. Abeleli na lingala eloko moko te. Lera abeleli na Kikongo mbala moko likolo efungwani. Banjelu bazali kokita. Na camarade na ye moko monsieur Maurice azaka Soulard asimbi fleur na elonga aye kopesa papa Diangenda na koyemba nzembo ya elonga. Itatange wamfila vanza. Nzembo wana ndeza aki koyemba manisika wana. Papa Diangenda akei akia kolamusa ba équipage oyo bakufaki. Papa nkala vula ja kukanaki na clavicule mais papa Diangenda lera simbie clavicule bongi alamusi batu nyonso oyo bakufaki. Na lera wana voiture moko pe ezali koleka wana ya monsieur Brahma Louis. Mundele moko azaki na kati photo gi na chauffeur na bango papa Gabi lera baleki babi accident esalami. Bazui bango batie bango na voiture na bango bakene hôpital ya Tumba, hôpital ya ba catholique. Kuna ba catholique bamoniki azali mwana ya papa Simon Kimbangu. Balibi toko sala ye mabe. Na place elongi ndenge epasukaki. Bazui agrafeuse, agrafe. Babambi papa bazokanga bapota na agrafeuse. Ba grafe o batiaka na mikanda. Yango wana ba docteur ya Ntumba. Bakangaki nelongi ya papa Diangenda. Pasi ya ndenge wana. Pasi ya ndenge wana monyokoli. Papa Ngenda moka na kosala kuna albine équipage bakani kosala ye mabe. Boza na papa awate. Ali basengi transfert babite. Boza biso transfert tolongwa awa to kende na hôpital ya Kulungongo na Morbek. Basengi véhicule moko ya ba catholique. Emema bango. Basenga ki 500 francs. Papa Diangenda tie le boko na poche. Abimisi 5 billets ya 100 francs. Afuti. Ba memi papa Diangenda n'hôpital ya Morbek. Siko ba benga o Kulungongo. Kuna avant akoma. Déjà docteur azwaki telegram. Pona lere wana ba pareil ezalaki te. Ndei tozana ngoboy. Ezaki ba telegram. Batineli docteur wana telegram. Papa Simon Kimbangu alobi keba attention. Kosala erreur te na nzoto ya mwana na ngai. Docteur wana atali telegram signé Simon Kimbangu. Awumeli te atala pe baye na papa Diangenda. Lokola sa zwaki déjà consigne. Alobi fona soigner na ndenge ya malamu. Kuna de prise en charge zaki ya malamu. Aïe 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 aïe.
le 29 fil de city nde babandi kozwa batongi papa Diangenda na ndenge ya bien na Kwilungongo. Sango epanzani ke papa Diangenda sala accident. Bandimi na lelo wana zaki église Kimbangi. Bandimi babukani ebele ya bamboka. Azana Kwilungongo. Batu nyonso baye ebele. L'hôpital Mobimbe est andi awa batu bakotonde be hôpital malamu to kende ça ba docteur habité traitement non facilité papa habité batu bakoya ebele ponga na zana bane ebele batu malamu na kende Kinshasa ki continuer soin babiso ki boye signer les biso de charge. Allez, papa a signé des charges ke ngai moko muna sengi na kende kozwa traitement na Kinshasa nde agiaki na Kinshasa ko continuer traitement. Donc maki papa Diangenda ezali libération pour na biso pour na Hébreu chapitre 22 kuna apôtre bi mabe atezaki ndenge na tango ya kala so bolingo zo bolimbisi ya masumu il faut ka kotangisa makila tangi te nzambe ba kolimbisa bino te mabe atezali ndenge nini il faut ka kosalela makila ya wana makila ya papa Diangenda sopanaki na nkunda masangu babengi yango lukulu ezali libération pona yo mwindu ngai na yo papa Diangenda azali libérateur tozwi bolimbisi ya masumu na makila oyo asopaki na nkunda masangu lelo koma lukulu ezali tozwi libération na makila ya papa Diangenda. Mais mingi bakoloba papa Diangenda ngo azalaki nani oyo makila na ye eza libération pona biso. Bon nzambe ya papa Diangenda d'abord papa Diangenda azali 100% nzambe. À l'âge de 10 ans papa Diangenda azalaki na bakamarade misato. Papa Nzila François, papa Kimpia na papa Muya Vangwa. Mokolo mosusu na 1928 alibi na bakamarade bakie ko sakana alibi na bakamarade na ye totia misapi na mabele le batie se retrouver na Jérusalem ya sika. Babi oh awa nini papa kaka na bakamarade bazali ko bamoni lidusu babi lidusu ya mpuku po mpuku eza deux catégories suri oyo ndako baliaka te mais ra baliaka ye bakamarade papa Nzila na papa ki ezali mpuku papa Diangenda bi eza lidusu ya mpuku te botia musapi te bango bayoki te camarade atie ka essuyer papa Diangenda azwi nyoko na bomi azwi kaka musapi na ye asimbi kaka esika poto ezalaki pota ekauki ndani wana yo soko za nzambe te osala ndenge wana aza na posa kolia ngolo akaka na mai azwi musapi na ye atie 3 fois na mai bangolo nyonso eye pembeni na ye aponi oyo alingi kolia nani wana papa Diangenda akoli asalaki makamusi banda bomwana sikoyo akomi te 4 critères ezaka reteni po ya liboso ezali éternité ya mibale omniprésence sato omnipotence et ya suka omniscience. Papa Simon Kimbangu abotami le 12 septembre 1887. Lere komi na 1910 abina kobota malisusu na 1918 na mutabotami papa Diangenda. Na 1921 papa Simon Kimbangu na prison. Lere amonike ngonga na ya kokende koki abina basi abana na ngami sato. Oya kobota mwana mobali ngai nde Simon Kimbangu na zongi. Tomoni mama Nsadulu Pauline mwasi papa Kisolokele aboti mwana mwasi mama Marianne. Mama Bibi mwasi ya papa Diangenda aboti mwana ya mwasi ma Christine. E mama Nkiwa Sisilua mwasi ya papa Mfuma Mbanda papa dia Lungana Simon Kimbangu.
ye wana azo soki babakisaki ngani ezalaki nde authenticité na période Mobutu alongolaki ba prénom ezali te il faut kombo authentique bazwaki kiangani babakisi mais sinon kombo na ye ezalaki Simon Kimbangu. Papa Simon ndenge nini papa kisolokele soka yambi papa Simon ya lunga soka linga yamba papa Simon yambi mais papa de ngenda soka linga yamba papa Simon Kimbangu ezo kokate maboko ezo zonga na nzoto na ye abi papa ndenge nini bandeko na ngai nyoso soki bayambi yo ba resir menga nazo yamba te ngwa lobi ozo kokate pona yo na ngai tozali nzoto moko toza moto moko Kimbangu yali puta ye wana papa de ngenda papa Simon Kimbangu kiangani yo tozali na ye akena Congo Brazza ba mama ya Congo Brazza bayambi ye quelques jours papa Simon Kimbangu alibia naza na maladi libumu ezali kosala ngai passe ba mama ya Brazza babi to mema mwana papa no na ye l'hôpital docteur bito sala échographie basali échographie ya papa Simon Kimbangu kiangani bamona na kati eloko te papa Simon Kimbangu en 1987 akufi na 1925 balibi basala autopsie bamoni eloko te olingi kolobaki ezali coïncidence. Ce n'est pas une coïncidence. Papa Simon Kimbangu aliputa ye wana kaka tozana papa Simon Kimbangu kiangani tozana sikoyo ye moko kaka papa Simon Kimbangu aliputa ye wana papa dia ngenda ye wana kaka papa Simon Kimbangu kiangani o tozana sikoyo o ba ye ba papa dia ngenda te ye wana papa Simon Kimbangu kiangani biso de papa Simon Kimbangu aliputa te ye tomoni ye papa Simon Kimbangu kiangani soki ozana problème obengi ye akobimela yo soit na elongi ya papa Simon Kimbangu ya liputa soit na elongi ya papa Diangenda soit na elongi ya ye moko soki otosi mibeko obonde na ndenge ya solo akoya ko résoudre problème na yo akobimela yo soit na elongi ya papa Simon Kimbangu soit ya papa Diangenda soit na elongi ya ye moko akoya ko secourir yo mais condition kaka tambola na mibeko wana eza éternité tole omniprésence papa Diangenda omniprésent le 24 décembre 1959 connaissance officielle ya église kimbangiste pour les autres kintu adi poto comme église papa Diangenda abimi na plusieurs endroits au même moment le 24 décembre na 0 heure abimi na Yolo, abimi na Kimwenza, abimi na Matete. Tongo etani balibi biso papa Diangenda ayaki na 0 heure. Mikanda tokomi libre to sa mento lingi. Batanchili babi biso pe abimaki na 0 heure. Kitamba biso pe abimaki na 0 heure. Yolo biso papa Diangenda mi na 0 heure. Soko zanzambe te omona na bisika nyonso au même moment ndenge nini abimi bipai nyonso ya prière au même moment dans 0 heure le 24 décembre 1959 omniprésence aza partout bastronaute na biso Apollo 11 bakei na sanza bakia kokuta papa bazongi balakisi babitala mututo toki sanza azandengi oyo amoni photo bamoni photo na babi mutango tomoni yeyo azara babi azara na Zaire ya wana octobre 1969 bastronaute yaki na RDC po bakuta na papa Diangenda po bamonaki na sanza papa mabanda Emmanuel tanga Bible na butu Sir Josué atali Jericho ndenge mire na kokwea ndenge azotanga azomona ngo mutu moko aye abendi litoi alali tongo etani abinaki ne papa Diangenda ke pesa rapport papa Diangenda le na moni abi papa au moins na butu na zako sala tour du monde na moni ba genius balala me yo zai kotanga Bible nani wana soko za nzambe te asala tour du monde papa
omniprésent asalaka yoko osala tout du monde soko za donc papa Diangenda 100% Dieu toye na critère ya mibale papa Diangenda omnipotent papa bazo na chorale ya Yerusalemi awa abeli balelaki ebembe na ye na balabala bondo numéro 112 epai ya papa Mbiyavanga Nkamba donc akufaki 1964 mama na biso mondimi ya masina mwana na ye bakangi bamemi na kancha Kanchach. Ok, Kanchach ezaki c'est la vie soit la mort so bakangi mutu ake kuna ayo le papa Diangenda bi mama vanda lobi mwana koya mama wana akei na tongo mama ngo aye papa Diangenda bi oye vanda oze ali koya na ye comment na motema pasité bavandi bamona kaka voiture moko de luxe eye colonel moko abimi na jeune garçon colonel abimi na papa Diangenda papa na ye kotika mwana na yo merci papa akei papa Diangenda atuni na bato bazaki wana na papa nzetolo mutazaki na porte na basirve atuni bato bazaki wana boyebi papa oyo aye awa colonel oyo kotika mwana boyebi abizo yebite albi eza papa bazola Jean-Pierre tala mutakufa depuis 64 1989 25 ans après papa Diangenda akia kozwa ye abimisa na ye mwana na Kanchach sali kamandeki wana papa Diangenda azako bato bakufa na kota bato bomoy a utiliser papa bazola akufa na ye banda 64 akia ko bimisa jeune garçon na 1989 omnipotent 74 papa Diangenda na mboko babengaka gemena kuna bangwaka mutu bazali mama ya katolike abotaka mwana moko mwana wana aye kokufa leda yuki gemena mama wana azali ngwaka asambelaka na katolike abi nga na memi bamemi ebembe ti epa papa ngape na lingo la muselera mwana papa abengi première fois deuxième troisième fois mwana wana alamuki wekei papa Diangenda alamusi mwana oyo batu nyonso ya malade na bandikape alamusi bibembe papa Diangenda bato bamonaka ata amonisi bango baparalytique bakotambola te papa Diangenda atamboli bango geme na mobimba wana bangwaka nyonso bakomi bakimbangiste nani wana les 4 papa na kananga na mwase mama bibi akie ko Christine mais la boti mwana mama bibi akufi papa Diangenda ki secrétaire ya monsieur Penier papi to ko yebisa sango ndenge ni soto tie message na musala monsieur Penier papa Diangenda ke mama na mwasi na yo azan hôpital likambo nini papa Diangenda lingwe na musala akene hôpital wana amoni ba infirmier so mawa leo moni papa Diangenda aye oh bako mawa papa Diangenda likambo nini bazingo yebisa boyebisa ngai nini ba infirmier babi papa mwasi na yo abotaki makufi mwasi na mama bibi akufi bona sangi pa bola oh papa sa akufa te bona sangi pa bola ki bembe bakie ko lakse pa bala la saki bembe papa Diangenda bengi mama bibi alamuki asimbi mama bibi na loboko bangwana bazali koya bazobima batinyo babi alamuki wana zali nani po akene kolamusa asala miracle ndenge wana soko zali nzambe te papa Diangenda omnipotent en mai 1965 papa Diangenda na Grande-Bretagne na papa Mundosa azaki pasteur mbuta ya munene na midi bato nyonso bazali kolia
Mais papa Mundosa zo remarqué papa Diangena zo lia te. Abi papa oh. Ndenge nini yo batu nyoso bazo ko lia bongo yo zo lia te. Abi ngana lia ka tena kende ko lia ka nanda kwa mama bibi na Kinshasa. Yeso le papa. Abi na papa Mundosa. Yo pe lingo kende ko lia na Kinshasa. Papa ngani na kende ko lia na Kinshasa. Abi bon kanga misto sambela. Ba komi midi papa Mundosa abi nga pe na kende ko lia ne papa Diangena liaka. Et comme midi bakangi miso. Ba bondeli, le babi amen. Papa Mundosa s'est retrouvé na bandal. Papa Mundosa revanda na bandal. A s'est retrouvé na ndako mwasi naye. Madame lambi nini ona lambi mbika. Tiena nga nalia. Boye, abi to yena papa Diangena tiena nga tozozonga noki. Mama pe atuni na emingite. Atieli papa Mundosa mbika, papa Mundosa ale. Papa Mundosa bonga na kenanga. Akoti kami. Lera bondeli kaka lobi amen. A s'est retrouvé na Grande-Bretagne. Papa Diangena abi omoni. Papa Nalé. Le 29 octobre 1900, na Israël. On a Madame Golda Meir, azalaki ministre des Affaires étrangères. Mais c'est Mendes, azalaki ministre de Kilte. Bakei, bayami papa, Diangena bien. Bamemie na hôtel à Tel Aviv. Mais c'est Mendes, basolo les Syriens comme na poko alingi okendabi papa. Yoza mwana papa Simon Kimbango ya mwana papa Simon Kimbango. Mais nga naza na plainte moko aw. Et ça fait déjà 3 ans mbule no kaka awa te. Oko ko nok sala biso mbula te. Papa denga beto sambela nzambe ne mutu to ko kimu papa kimu. Bolobini panki babi papa. Pouvoir nyo sala maboko na biso to lobanini. Papa Diangenda akoti beko abondeli. Mani ko beta. Butu mobimba. Et comme ici na tongo. Merci mingi. On a accepté son mboula mais ce qu'on continue moi to ke musale ezalité. Kata mbula. Papa Diangenda akati mbula. Omnipotent. Ce qu'on embêté. Okono ki sambula. Papa le 17 mars 1989, Papa Diangena Kamba. Papa asumbe toke na ngombe kinsuka babe ngai mbuta za maladi papa kisolokeli. Mais toke yo ke kozala témoin. Papa asumbe mbuta na biso lingomba. Papa asumbe papa Diangena balongwe awa na Nkamba bake na ngombe kinsuka. Papa Diangena tali papa kisuta. Makamnyo ni ko sala toyoka na kaboyete. Sumbe, papa Sumbe, yo zala témoin zala avocat. Omoni ndenge to botama, ndenge papa Kisolokele a botama le 12 février. Ngai na botama le 22 mars. Papa Mfuambanda a botami le 25 mai. Tala février. Si ma février nini mars. Si ma mars, avril, mai, kotala ba nete, metala ba mois, ndenge to botama, ndenge pe to kokufa. Alvina papa Sumbe, eza secret koloba wona mutu. Papa Asumbe pe abomba na ye. To komi 1 janvier 1992, Muta bake ko souhaiter papa Diangenda ba meilleur vœu. Papa Diangenda abimisi yango en public. Tolanda ko papa Diangenda ko kufa un jour to ndimaka likambo na te. Alobi na tango ko ya soki to sala susu na bomoite po papa kuluto akokende. Ngai na mfu ambaza pa okende. Soki batuni bino batata na bino va kende balobaka nini. Bolingo mibeko misala. Mais to tia kata bulte apesa ki biso chronologie. Papa kuluto akokufa, papa Mbanda akokufa. Yepe akufa na date nango. Aza omniscient. Papa Diangenda kena Kisangani. Akuti papa moko ya 120 ans. Bato azo ba Swahili papa Diangenda papa oyo aza Muswahili tenga na yebiye. Azali Mosingombe. Azali moko ya bandoki oyo bakanga na Kimiala. Omniscient. Le 15 septembre 1991, tozo tonga ki
ma fonctionnaire les okoleka babeli papa dangena moyibie na mikolo koya bokomona ba vrai moyibi to comme le 23 le 24 pillage do papa dangena azali nzambe papa alaki moi c'est maman bibi bana nef papa dangena sisaki bekol na yena scolaire ya boma asalaki section moyenne asisaki na 1943 travaillé comme fonctionnaire carrière na ye elandanaki boye 1943 azaki na Tchela 1944 boma tadi na banana 1947 na Mwanda na Kinshasa 1950 azaki na Lulabu na Kananga comme 59 azaki na Kinshasa aye ko démissionné le 20 mai 1959 a dirigé Lingomba banda 59 ti 1992 a futaki ba honoraire na ye na monsieur Jacques Arnaud Croquet monsieur Croquet pona indépendance ya mboka oyo papa de ngenda tokobenga ele bâtisseur atongaki nini atongaki les ECK atongaki ba item kimbangiste atongaki hôpital kimbangiste à Kinshasa atongi ba centre hospitalier atongi ba centre de santé atongi ba centre agro-pastoral ya Lutendele ya Kunzulu ya plateau de Bateke atongi coopérative d'épargne kimbangiste atongi département de développement kimbangiste atongi temple ya Matete atongi temple ya Kamba atongi bâtiment administratif ya Bongolo atongi seka atongi bâtiment ya Afki na Congo Brazza atongi ndako ya Mintinu atongi ba résidence de chef tomonaka yango message prophétique ya papa Diangenda atika biso ba message boye bolingo mibeko misala je m'aide à aider les autres abi la victoire est certaine car la cause est commune abi suivez-moi aveuglément abi butu à lui le côté comme la vérité te vérité comme appelle le côté Satan comme nzambe te nzambe pe comme Satan te alobi cherchez d'abord le royaume des cieux le reste vous sera donné par si quoi bon luka liboso bokonzi likolo o etikali ko pesa la bino ya wana tozala na penser papa Diangena papa Diangena azale libérateur yende asopaki makilene po yona ngai lelo to koma bato to koma libre tika muke oto yoki ezala boye to bomba yango to sala yango na tanga suka to zola ngombanu na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo amen to telema to bondela tata na biso zali na likolo kombo neza lokumu bo kontina yeya maso lingi awa na sesa malikolo pesa biso bile ekoki limbisa biso mabeto kosalaka lokola biso peto ko limbisaka mabe ba kosalaka biso kotika monguna ameka biso te bikisa biso na mabe po konjingu ya nkembo ezali ya yo lobiko na kombo ya tata mwana tata molimo santo amen to sengi nzembo ya batu bansu pona makila mayo enkolo pona pona makila mayo enkolo peto la biso tobika nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo pona makila mayo enkolo peto la biso tobika nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo na ekulusu makila mayo masopanaki pona biso nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo nguya ya kolimbisa masumu
ejalise nayo tikalelo toyembela nkolo pona pasi amonaki pona masumu mabiso bato kolo akufaki na ekulusu makila mayo masopanaki pona biso nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo. Na kombo tata pe amwe apeli mosanto tobengi papa secrétaire aleka liboso mpo na suite ya programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo lelo mokolo ya misato mercredi 29 juillet 2026 tozali kokundula bongo 68e anniversaire ya accident ya papa Diangenda kuna na kunda masangu na Congo Central. Lelo nde tozali kobenga yango lukulu. Biso tozwami awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem, biso DKS elongo na bandimi banso toye poto kumisa mukolo wana kokanisa na tango wana ezalaki pasi me lelo esengeli tokumisa ngo totonga Nkamba tosala makambo nyonso pona kopesa lukumu na tata Nzambe nde touti kolanda Matei epesameli biso na mama pasteur ye kombo na ye mama Nkenge Luseke Beatrice azali bongo comptable na hôpital na biso to centre hospitalier Kimbangiste ya Lemba. Matei atei biso atangaki mikanda miye abandi na luyembo ya David Psaume 137 5e verset akesuka na 6e atangi mukanda mwa Exode 20 du 1er au 17e verset alandisi na 12 préceptes ya lingomba na biso aye kosukisa na mukanda ya Jean 10 14 à 15 tozongeli muke na place wana abandaki na loyembo ya David 137
du 5e au 6e verset. Alekaki bongo na Exode 20, du 1er au 17e verset, alandisi na 12 préceptes de l'église, donc mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso, nde ake kusukisa mukanda ya Jean, Yohane, chapitre 10, abandi na nzela ya zomi na mine asuki na zomi na mitano. Toyoki, tobomba, tosalela, po mokolo wana tobika. De toleki na ba communiquer pe bopesani mbote. Communiquer pona nsisani ya batata na ba mama dimanche 2 août 2026. Toyokaki biso banso ete ekozala lisusu na ndenge tosalelaka te ekomi ya ba cotisation ya $5 na tata pe mama nyonso. Na yango tosengi na batata président de camp de section pe territoire de Luozi, tosengi pe na ba responsable de groupe, mouvement pe association, tosala ba liste ya cotisation $5 na tata nyonso, versement ekosalema dimanche, na mbongo na ba liste mbala moko liboso ya tata mokonzi ya bule. Ba pèlerin nyonso bokende na bureau ya Apaki, kopesa ba $5 na bino na papa Delou, comptable national ya Apaki Nkamba, Ville Sainte. Yende akosala liste na bino ba pèlerin. Signé président national Papa Mavinga Vangu. Liebisi epa ya batata pe ba mama Selo Banso uta na les 4 camps ya Nkamba, section Nkamba, ba pèlerin pe ba volontaire Dungi, Luenda, Benga pe Kendolo ete tokolesa 3 résidences au mokolo ya vendredi le 31 juillet 2026. Nde na tina na yango esengami na baselo banso to mata pe moko te azanga. Pe selo moko moko apesa 5,000 pe kado na ye. Na sima ya programme ya losambo ya tongo. Botosi eleki mbeka ya kutumba. Signé diacre de Ivanga Mamfwana Alphonse. Communiqué à Grand Bandou. Na komba tata mwana pe molimo santo. To sepeli koyebisa na bambuta banso ya comité direction générale pe nationale ya Grand Équateur. Ete liyangani liye. Lingaki ko salema lundi 27 juillet 2026 et pas ya révérend Lokembe Étoile Saï, premier vice-président général pe conseiller national na Kendolo. Ezongi jeudi le 30 juillet 2026 kakanangonga ya 14h mpona koyoka circonstance ekweli biso mbala kaka moko te amonana kozanga. Totombeli banso boyei bolamu okombo tata mwana pe molimo santo. Fait en Nkamba le 27 juillet 2026, président général, révérend Célestin Penda. Communiqué Yaba mama mafola veuve au combat tata mwana pe tata molimo santo. Ba mama mafola mukolo ya défilé ya kwanga na pondu ekozala mukolo ya yenga dimanche le 2 août 2026. Ndenge bosalelaka tangu nyonso. Ndenge wanakaka na mukolo yango. Na tongo bokende kotika koni.
na mai pona kolambela bokende kotika yango na ndako ya mama Pasteur Walungisa Fatuma na Kamfuma. Mama moko moko amema bakwanga mibale. Merci ngai mama Pasteur Walungisa Fatuma na Kamfuma. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo ba chef de camp 4 camps ba pèlerin boye ba été fête na biso ya le 16 août 2026 ekomi pembeni bobo sanate bolamuka programme ndenge kaka tosalaki mbule oyo euti koleka tokosalela bongo kaka kobanda bikateli bimbelekela bakado tokosalela kaka ndenge wana bankengi nyonso bolamuka botosi eleki mbeka ya kutumba. Merci ngai wabino mama Omonie national Mayingi Catherine Long. Communiquer 3 secteurs. Munkumbu Latata Longo se mwane mwanda velela. Kwa nkangu wa 3 secteurs. Luzayavo Mbazi kia samedi le 1er août 2026. Musuka kunani kunima sisani ya mazut sitwakala ye mkutakanu vana tribune ya nene muntu kakondwa surtout ba recouvrer bantu e batweti bokila kabakondwa ko papa Matumona Ndombasi Dani papa Luboso Diamwini Domi, révérend Jean Maludi, Mama Dialungana, Mama Elisa Kamfuma, Papa Mantuidi, révérend Mwaka Meda, Ngwizulu Yambote, Louisa Muyenge. Signé révérend Nzambu Philippe, président. O kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na tina ya musala ya botongi ya site ya Tadi musala epesamela bana nyonso ya komite mix Angola Bafleve esengami na ba tata ba mama ba jeune pe ba pèlerin nyonso ya komite mix ete tokozala na réunion na mokolo mwa lundi 3 août 2026 na tongo sima ya nsisani ya mazut na tribune ya monene. Toyebaka ete tozali na bosenga ya lombangu oyo tata mokonzi abule papa Eskaka asili kopesa na biso bana ya komite mix. Totongela ye résidence na mboka Tadi. Na yango esengami na mwana nyonso ya komite mix akoka kopesa $10 na yepo na misala mina. Na date ya suka ezali le 15 septembre 2026 nde tokosala versement. Toyeba pe lisusu ke tata mokonzi abule azongisi opération cadeau phare à 0. Biso nyonso topesa $20. Ata aussi opesa soki opesa obandela lisusu. Date ya suka le 10 octobre 2026. Tokozala pe na nsisani ya munene na mboka Kinzamvwete na territoire ya Sekebanza. Oyo ekosangisa Kinshasa, Angola, Congo Central,
pe biso nkamba bamama baye oyo batambolaka bakota na baka nyonso mpona kokongola mbongo ya kimbelekela ya nsisani wana. Totombeli bino boyei malamu président national Papa Ntoto Louis Mabele. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu, ngai Papa Mitterrand ya Jejeki na kweisaki koli ya makayabu lobi mardi na espace oyo ya weno na ngombe Kinsuka oyo alokoti aya kotikela ngai yango na ville sainte. Atie numéro ya téléphone potang mususu kobenga numéro ezali 085 32 94 695. Numéro ya mibale 098 071 84 89. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu, la direction scolaire de l'Institut technique médical Dialungana Kiangani azali koyebisa na baboti nyonso ya nkamba Yelusalemi ya sika mpe ya 18 village ya bisika nyonso ete boya kokomisa bana pona koyekola musala ya kimunganga ezali malamu pona ba famille na bino pamba te mwana moko to mibale na famille soki bayebi musala ya kimunganga ekozalaka malamu mingi pona kobikisa bazali na bokono to kobela. Na yango tobengisi bino nyonso baboti boya kokomisa bana pona koyekola musala ya kimunganga na ba domaine oyo: sciences infirmières, sage-femme, accoucheuse. Notez bien, toya kokomisa bana na biso oyo na bisika biye. Esika liboso bache centre de santé et maternité Papa Dialungana kuna na Kimambo. Soko komi kuna okokuta Papa Merveille. Bache téléphone na ye ezali 084 00 82 773. Numéro mususu ezali 082 14 14 221. Esika mibale okokuta bango balobi na hôpital de Yanda kuna okokuta na Papa Landry. Numéro ya téléphone ezali 089 74 95 821. Numéro ya mibale 084 42 95 541. Esika ya misatu pona kokuta bango okende na centre de santé Kikoka kuna okutana na Papa Raphaël. Téléphone na ezali 084 33 69 04. Esika ya suka ya kokuta bango ezali école Kilo kuna na Camprof. Kuna nde okutana na Papa Taylor. Téléphone na ezali 082 15 20 778. Numéro ya mibale 085 11 21 236. Boyei Malamu. Pour la direction Ndofula Vatwakala, préfet des études. Na kombo ya tata
oyo ezali sango ya mawa na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa Lumanu Arma na mama Flore Mbala tozali koyebisa lingomba pe bayebani ete programme ya bobimisi nzoto ya mwana oyo asilaki kotika biso au mokolo mwa le 21 juillet 2026 na kombo ya Mbala Makambula Lidi. Nzoto ekobima na mokolo mwa samedi le 1er août 2026 pe ekokundama kaka samedi na cimetière ya Ngombe Kinsuka. Tosengi lisungi ya mabondeli. Merci papa Lumanu Arma. Sango ya mawa lisusu nzo ya Reverend Ndongala Makiese François Nsenga Ariette Kiakala Bantu François Nsoka Papi Naika Yena Yekiadi Kiakingi Muzaisa Kudibundu Gamvimba Nsangu Zalufa za mwanau wa Nkento wa Kele Yezina dia Mundengi Elo Honor yani wafa kuna Kinshasa samedi le 8 juillet 2026 mafasima vaika ku morgue kia vendredi le 31 juillet 2026 yekwiza kuvata dia Noki Nzundu ye simaziama kina kia Sabala le 1er août 2026 nsangu zizi zaluakila babo batuzeye ngizulu ya mbote fe ankamba le 15 juillet 2026 Révérend Ndongala Makiese. Sango oyo nde esukisi basango bakomunike nyonso tozalaki nango nde na tango oyo tosengi na faki abongama po tokokopesana mbote. Po na bopesani mbote tosengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC pe ya PNC, hommes et femmes d'affaires, botele mabanso topesa bino mbote. Faki. Sangisa maboko topesa bandeko na biso mbote ya lukumu esengo komba tata mwana Molimo Santo. Okomba tata ya mwana pe Molimo Santo. Awa na kati ya temple basenga kabiso to pepaka mouchoir to papier to simbi na maboko pe tango toza kopesa bandeko to bapaya mbote mbotango eyokana. To sengi na bandeko na biso ya mangomba mususu balongwe bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso ilongo kati na tempelo na lusambo ya lelo botelema poto pesa bino mbote toyambi bimbange ebele po na bino lokola eza ebele moye totanga ngo eza te nde tosengi na bino moto nyonso ya yaki
non kimbangise telema iseka ovandi po lingomba epesa yo mbote faki. Sangisa maboko topesa batata na pe mama na biso mbote ya lukumu esengo na komba tata mwana Molimo Santo na komba tata ya mwana pe Molimo Santo toleki na tosengi na bandimi ya 4 camps ya mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre MSSK service d'hygiène batambisi ya misala katina Yerusalem, responsable du réseau de distribution d'eau et responsable des services d'électricité. Elongona ba ndimi yonso bauti na ba mboka ya section Kamba botelema topesa bino mbote. Tosengi na tata médecin directeur ya hôpital Nabiso ya Yanda Masensa Kikunga. Pe na tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa Dalungana kuna na quartier Mama Mwilu na Kamason batelema topesa bango mbote elongo na ba collaborateur na bango nyonso ba médecin ba infirmier ba personnel administratif pe personnel technique. Botel mabisika bozali polingombe pesa bino mbote faki. Tobongisa maboko topesa bandeko na biso mbota lukumu esengo komba tata mwana Molimo Santo komba tata ya mwana pe Molimo Santo. Tosengi na mama conseiller résident des ECK awa na Nkamba atelema topesa ye mbote elongo na batambisi ya biteilu na biso yonso. Tosengi na papa docteur chef de bureau Nkamba, chef de bureau DKS Nkamba, na balandani na yenyons, batelema topesa bango mbote. Tosengi ba chef de camp, ba adjoint, bango, na bango, ba chef de quartier, botelema, banso topesa bino mbote. Tosengi na bankengi, banlongi, na baselo, botelema, banso, tokoka kopesa bino mbote elongo na ba mama mafola ba mama veve botelema bino banso topesa bino mbote faki.
topesa bandeko na biso mbote ya lukumu esengo komba tata mwana molimo santo komba tata ya mwana pe molimo santo tosengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 174e promotion pe banso bayebaleka na etelo ena batelema topesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine banso bisika bozali botelema topesa bino mbote tosengi na batata na bamama pasteur bapasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements association et services au niveau communal territoire division unique provincial, secrétaire et inspecteur provinciaux. Pasteur provinciaux, bote le mabanso, tope sabino, mbote, faki. Maboko topesa batata na biso mbote ya lukumu esengo komba tata mwana molimo santo na komba tata ya mwana pe molimo santo merci bovanda na esengo tosengi na ba responsable des mouvements associations et services na niveau national directeur de département responsable et cadre du centre de formation professionnelle d'Nkamba Nkandiabola secrétaire, comptable, évangéliste de la ville sainte, Botele Mabanso, Tope Sabino Mbote. Tosengi pe na tata directeur général ya imprimerie na biso, awa Nankamba, atelema elongona suite na ye, Tope Sabango Mbote. Toleki na tosengi na ba responsable des mouvements association pe service na niveau général. Ba responsable habitelo na biso école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, ba responsable ya ba université na biso Université Simon Kimbangu, ba responsable ya faculté ya théologie ya Lutendele, banso botelema potope sabino mbote faki. Sangisa maboko topesa batata na biso mbote ya lukumu esengo komba tata mwana molimo santo komba tata
ya mwana pe molimo santo. Merci bovanda na kimia. Tolek. Merci. To koti sikoyo na bakolo fête ezali bongo ba agent pe ba cadre ya département kimbangisi ya santé pe bandeko na biso ba pharmacien bango nde sikoyo tolingi topesa mbote tangu tozali ba cadre soki totelemisi c'est-à-dire eza mpona des institutions wana ezala DKS ezala ba pharmacien nde tobandi na ba agent nyonso ya DKS na ba agent nyonso ya ba pharmacien bisika tovandi totelema po lingomba epesa biso mbote. Faki pesa bango munda. Topesa minganga na biso na ba pharmacien mbote ya lukumu esengo o kombo tata mwana pe molimo santo kombo tata ya mwana pe molimo santo. Merci bovanda. Tobandi komata malembe na ba escalier o elandi tango tokosenga na ba responsable ya ba structure na biso sanitaire nyonso. Liste oyo bapesi biso awa soko oyoki kombo na yo te oyaki retard tokorekipere yango lobi nde totangi boye toza na Dr Tabu Kalonda azali MD na Lemba, Dr Diangenda Kuntima Joseph MD ya Kasavubu, Dr Kivwidi Mawamfumu Pertis MD na Makala, Reverend Buka Mukenzi Alexis azali préfet na Item Kaka Bongolo, Dr Kiyama Faustin azali MD na centre na biso ya Merci Papa Simon Kimbangu Kiangani, tozana Papa Lukombo Mena Simon azali IT na centre tosalisana, Papa Muke Ibrahim azali ite na Njili, Mama Misambu Nsona Charlie azali ite na Kimbanseke Mission, Papa Lumuzeka Moïse azali ite na Kingasani Mission, Papa Tabala Mbanga Protein azali ite na Kingasani D, Papa Kanku Moïse, Kanku Ngalula Moïse na Papa Itaka Lukwaha Joseph bazali kuna na Masina, Papa Nyami Makadi Clément azali ite na Nouvelle Jérusalem, Papa Bikembo Pierre azali ite na Papa Dialungana, Mama Kubatuki di Mikele Chantal azali na Lutendele Faculté, Papa Ibeki Ngara Celestin azali na Lutendele Mission, awa na Nkamba tozwi MD Dr Mafuta Mbenza azali kuna na centre na biso to hôpital na biso na Yanda Masensa Kikyunga, azana ba comité na ye Dr Diangenda azali médecin chef de staff, Papa Okoso Emile azali DAF na bango, pe Papa
Nzonga Binga Joachim azali infirmier titulaire na biso na centre ya Papa Dalunga na kuna na Kimambu. Tango totangi bakombo wana na basuite na bino ndenge bozali botelema po lingomba epesa bino mbote. Tosengi na hôpital na biso ya munene kuna na Kimbanseke tozali na chef de service oyo atala makambo ya sécurité Matwakwikila Manzambi Dode esika ozali otelema tozali na cordon Papa Dialunga na Kianga Espoir tozali na mama Vibdulu Aimé azali âgé kuna na morgue tozali na docteur Mbumba Mwakasa Freddy azali administrateur funéraire ya morgue tozali na Papa Mufuta Kabasele Branly azali secrétaire tozali na Papa Mbo Mokene Dieudonné secrétaire de direction tozali na mama Mbombo Mamona Georgine azali directrice ya nursing tozali na mama mama Nyanga Luwengo Gidil yende AGT donc administrateur gestionnaire titulaire kuna na hôpital na biso ya HKK et bongo tozana numéro 1 na bango aza kokamba ezali bongo docteur Mbonza Malanda Albert papa esiko bozali na suite na yo botelema bino banso po lingombe pesa bino mbote faki na biso mbote ya lukumu na kombo tata mwana Molimo Santo na pe Molimo Santo tomati na escalier o tobengaka bureau ya DKS na bisika mususu tolobaka division unique ou district bakonzi o bakambaka kuna biso tobengaka bango na DKS ba chef de bureau. Tozali na docteur Lusolo Kafis yazali bongo chef de bureau awa Nankamba azali na balandi na ye ba docteur Mayaya bazana inspection ba docteur Mongo papa Mavambu Nsona ye secrétaire na bango kuna na bureau toke na Kwilu tomoni jusque-là, tu as deux chefs de bureau, tu as papa Maflo, na papa Bisambo. Papa Maflo a outi na Masimanimba, papa Bisambo a outi na Bagata. Liste ya Congo Central nane comme les bisouté soki bozali batata na ba mama botelema polingomba epe sabino mbote. Toke kusukisa na ba provinciaux na biso. To komi na ba provinciaux na biso ndenge tolobaki listo e komi biso na mesa tozali na docteur Kipati Siasa Simon yazali bongo chef de division provinciale auta la Congo centrale
tozali na papa Chibanda Kalenga Félicien auti na Okatanga. Tozali na docteur Mbole Kuma Paulin auti na Kwilu yende chef de division kuna. Tozali na docteur Farai Risasi Joseph azali chef de division AI na Chopo. Tozali na mama Chibola Mwaba Hortense azali chef de division na Kasai Central. Tozali na papa docteur Kihanga Mayele Gauthier ya azali bongo chef de division ya Kwango. Ba o ba kombo na ekomi biso wate boza deja na kati na temple botelema ilongo na baninga oto tangi bakombo polingomba ekoka kopesa bino mbote faki. Tosangisa maboko topesa bakonzi na biso mbote na kombo tata mwana Molimo Santo. Na kombo tata ya mwana pe Molimo Santo. Merci beaucoup kovanda na kimia. Tozana mwa surprise agréable. Protocole ayiko tiki la biso liste ya bandeko na biso bauti na Angola. Biso moko to remarquer que tango papa asali organisation apesi batu na batu date na bango. Date wana ezali international. Ezana limite te ekendeti na bisika nyonso. Me biso na DKS likambwana nanu efungwami te po ekende bisika nyonso. Me lelo tomoni protocole ayeko pesa biso liste alobi bandeko bauti na Angola. Donc ezali esengo po na biso soki pe lobi na lobi kuna Congo Brazzaville akwambwate pa pe bisika nyonso ezala bandeko baza na poto ezala na ba pays d'Afrique nyonso soki tobandi koya biso nyonso ekozala esengo mingi lokola Angola afungoli nzela kuna ndenge bacheli biso na mikanda toza na directeur national na suite na ye nde tokobanda nanu na suite na ye comme ça le directeur akozela tant na ye soki ekoki. Tozana docteur Leola Ntese. Tozana docteur Philomène Masiala. Tozana papato mama Inacio Mauricio. Azali chargé d'enseignement. Tozana Angelica Afonso. Azali membre kuna na kati. Pe na délégation na bango ndenge bayelaki bazana chauffeur na bango chauffeur azali non kimbangiste na kombo ya papa Alino yende chauffeur faki pesa bango munduli spécial po bawi ko fongola ko kata to singa wana o eblokaka po RDC asala musala kaka yemoko nzela efongwami. Merci pesa bango nzembe. Maboko makasi maboko.
tosangisa maboko topesa bandeko na biso mbote ya lokumu esengo okombo ya tata mwana mpe molimo santo. Okombo ya tata ya mwana mpe molimo santo. Merci, bovanda na kimia. Totie liga kenzele efongwami ekokangama lisusu te. Toleki na babiro ya nation ndenge tolobi toza na ba institution mibale DKS na bandeko na biso ya pharmacie. Mama kuna na ngambo ya pharmacie, mama Serafine Kwanga. Toza na mama Mwilu Kilongo. Toza na mama Ngudi Angeba Buro. Toza na papa Reverend Kunda Sami. Pe na ba membre ebele bazana na nombre ya ba 30 personnes. Bino banso botelema. Toleki na ngambo ya DKS. Tozali na mama Nsunda Makaya Jibrina. Tozali na mama Mansongele Mansi Gracia. Tozali na mama Bulumweni Dio Muwembi Celestine. Tozali na mama Bafukisa Matondo Sara. Tozali na mama Charlene Lukelo, mama Kisolokele Lukelo Charlene. Tozali na papa Masakwidi Menayame Adonai. Azali bonga assistant na antichambre ya Mukonzi, donc directeur national. Tozana papa Biangani Matu Simwa Achille, azali assistant principal. Tozali na mama Mabengi Mavambu Pauline, azali commis na secrétariat. Tozali na mama Musique Luzete Romila, azali caissière nationale. Tozali na docteur Sakisa, ya azali bongo inspecteur national. Tozana papa Matondo, azali inspecteur national. Tozana papa Ntoya Wabasunguka Faustin, inspecteur national. Tosuki nanu wana Faki pesa bango loyembo poto pesa bango mbote. Merci. Sangisa maboko topesa bandeko na biso mbote na kombo tata mwana molimo santo. Na kombo tata ya mwana pe molimo santo. Na ngambo ya pharmacie tozali na Reverend Dominique Angebe, ya zali bongo secrétaire. Na ngambo ya DKS tozali na papa Kisolokele Mayamona Charles, azali comptable national. Tozali na papa Révérend Yves Kambolo, azali secrétaire national. Tozana mama Katembo Chimène, azali directrice adjointe des finances. Tozangisi na ba directeur mbalamoko pona kowela tango. Tozali na docteur Nsimba, azali directeur chargé de l'enseignement des items. Tozali na ingénieur Nsikulu Dabu Feli, azali directeur des infrastructures. Tozali na papa Kianga Nizako Dio,
azali directeur de coopération. Tozali na papa Lutadio Bena Adelar Well, azali directeur de finances. Tozali na papa AG Fafa Kayembe Tabora, azali directeur administratif. Tozali na docteur Makangila Ndombolo Jean-Marie, azali directeur d'études et planification. Tozali na directeur docteur Maraki Bayago Benjamin, azali directeur technique. Pe tozali na papa Kalutuswekiko Toubi, azali vice-président na côté ya pharmacie. Batata bisika bovandi bino banso botelema lingomba pesa bino mbote faki. Sangisa maboko topesa bandeko na biso batata na biso bakambaka biso bao baza kosala sima ya bakonzi oyo tata mokonzi abula achela biso na biyamba na biso na kombo tata mwana pe molimo santu okombo tata ya mwana pe molimo santu. Merci batata bovanda na kimia. Tozali na mokonzi na biso moko yende Dr Mayukuta Gedeon, azali bongo médecin chef de zone, médecin chef de zone ya biso kuna na Kimbansek. Papa esika ozali telema bandimi kimbangiste bapesa yo mbote. Tobetaka maboko. Atika kabiso te milulu nyonso ya DKS azalaka na biso me azali mokonzi munene kuna na leta. Tozali na Dr Alain Pindi ya azali bongo médecin na hôpital ya Gombe Matadi. Baza na suite ya 30 personnes. Papa Dr Sika ovandi na suite na yo nyonso botele mapoli ngomba epesa bino mbote. Maboko. Tosangisi na bandeko na biso ba technicien ba auto bengi kuna ICTK. Papa Ngimbi esika ozali otelema, papa Muka Nyami esika ozali otelema, papa Kivova Bamoneka esika ozali otelema, Tama Kwenu esika ozali otelema, papa Mpindi Alain esika ozali otelema. Botelema bino banso lingomba ipesa bino mbote. Maboko faki musique.
na mambo ya tata wana batata na mususu tola dimanche kebi matei de pespeso lelo mercredi 29 juillet 2026 Aidoki Roma Osalia Kutemoko ya Suka o Ika 29 juillet 1958 29 juillet 2026 Oesali 68 ans bonjour Kuta Papa Yegela Kutima Tiel ya lingomba na biso asalaki accident na kunda masangu lelo ekomi kobengama lukulu na district ya Cataract na province ya Congo Central. De mokolo mwa lelo ezali mokolo moko ya munene na banza lobi baoyo tozalaki na rencontre kaki biso lokulu elingi koloba nini. Biso nyonso esengeli tozalela kanisi pasi ya batata na biso, pasi ya banzambe na biso, esengeli tozalelaka yango makanisi. Tina wana moko na moko kati na biso mituna par rapport na pasi wana Nzambe Molimo Santo amoni na nzoto na ye ya mibale ya papa diangenda kuntima pamba tendenge tolandeli yango na Matei ye papa diangenda kuntima ye kaka papa Simon Kimbangu Liputa oya botama na 1887 lelo oyo iso mingi tozali kotuta na mabaku ngai soki ezalaki papa diengenda kuntima sino bien mais papa Simon Kimbangu Kiangani yete kasi ozosala grosse erreur pamba te papa diengenda kuntima oyo yo ozolobela ke soki ezalaki ye sino bien kasi ye wana papa Simon Kimbangu Kiangani yango wana na mikolo ya boye tozalaka makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolembaka te na banza na message na ye mokolo ya yenga tata Molimo Santo atalisaki biso likambo bolembo yango ekoti mingi epai ya biso bana nayebaki mbangiste na tina ya kofingama kocholama kotukama biso mingi tozongi nsima voire meme mingi kati na biso totiki lingomba kasi papa ayebisi biso tolemba te biso totalela se ye
soki ozwaki découragement na likambo songolo pakala yango wana meme bikateli opesaka lisusu te olingaka lisusu kokota ndako ya Nzambe te ozokosala une grosse erreur songela ba activité na yo kolemba te to se décourager te Nzambe atalaka ebandeli te kasi atalaka suka tozala makasi na misala botongi nkamba petolo na tobokola biso nyonso toyebi ete tozali na programme ya botongi site résidentiel moderne ya Nzanzalonga Pelobi na rencontre eloba makanango kasi koloba malisusu avec force ete misala nyonso ya botongi etelemi kati na Yerusalemi bisoba oyo tobanda yango esengeli tosala mulende d'ici le 12 octobre bandako nyonso wana esila tata molimo santo azali na bosenga nango et surtout Nzanzalonga bafungula ya bandako na biso esengeli tozongesa opération $5 na mundimi oyo esengamaki pona mokolo ya yenga le 2 août solo eyebani na biso nyonso ete chaque premier dimanche du mois tozalaka na ntsinsani ya batata na bamama kasi pona mois d'août biso nyonso tobongisa ba $5 na biso na mokolo yango ntsinsani ya batata na bamama ekozala te mende ba $5 na biso yango nde ekocouvrir ntsinsani ya batata na bamama bamama bakopesela na ngambo na bango ya bamama batata mpe tokopesela na ngambo na biso ya batata na suka nde soki basali compilation tokoyeba na mokili entre batata na bamama banani balongi $5. C'est une façon de parler. Ngai par rapport ya bozwi nanga. Yo pe par rapport ya bozwi na yo. Omoni ke Nzambe asengi $5. Menga na kozala nanga capable ya kopesa 10 fois plus que les $5 oyo basengi ngai. Problème ezali te. Surtout que batu na batu a ce qui leur concerne. Tozali koluka biso tozwa trophée na ngambo na biso. Sinon minimum $5. Pe tozolobelaka yango ete $5 na monnaie locale ezali équivalent ya 10,000 te. Yo ye na 10,000 na yo olobi kasi basengaki $5 eza nango lokola 10,000 ekokani na moto oyo bayebisi yaka na 1 litre ya mai
me yo litre yango etondi nango te oye nango nayebi te esika nini bakotia yo tina wana malamu biso nyonso tozalela mokolo yango ya yenga makanisi ndenge basengi biso kobundela misala kati na Yerusalemi nde ba mama na lisanga na biso ya afki na tina ya kowelela misala oye telemi na Yerusalemi et surtout Zanzalonga sengami na mama nyonso na mokili mobimba $10 Tchelike ete biso ba mama tozalaka deja ba mama ya botosi tokopesa yango sans difficulté surtout na ba journée na biso ya mercredi malamu tomona na kamingi na mayanga na biso bana misato na tina ya misala o tozali na yango na nseke mbisi katamaki $10 na mwana nyonso ya manyanga mwana nyonso ya Lukaya pe mwana nyonso ya Grand Kasai tobosa na pete milulu tozalaka na yango na Kinkulukuta le 28 septembre kolala kolamuka tolingi tokota na mois d'août tina wana mwana misatu lamuka na pongi telema po ete tobundela batata biso moko totangaka depuis tata Molimo Santo ayebisa biso tosombela ye bateau de pêche tokokisi combien d'années de retard tina wana bayeba yekoli mingi bayebisi biso mieux vaut tard que jamais na yango biso batata toyeba yango ete mayanga nina biso ezalaka chaque vendredi les après-midi alamu biso pe tosala mulende tolongola défi wana bato na biso emona na ciel ouvert etikala lokola ndoto ya baba te kasi ndenge bato ya ba mama lelo biso tozali kolia mbisi oyo bato wana euti ko péché esengeli biso pe tolakisa ke tozali incapable te pona kosomba yango nabanza biso batata moto na moto esika ozali tozalela yango makanisi bikateli ya ndenge na ndenge esi ekatama na tina ya bateau de pêche ba $40 ba $20 ba $10 ngai na mituna yo pe omituna na bikateli nyonso wana eske napesaka soki yo opesaka te to opesaka te me biso bato ya liboso kotuna mais pourquoi bateau de pêche na biso eyaka kaka te mais pourtant yo moko ozali na yo non partant malamu biso nyonso tolamuka na pongi milulu na biso ya lokulu nde lelo kuna na lokulu lulu ezali makasi
biso mpe na Yelusalemi ndenge moko. Lelo premier jour tangu tokokoma na Ntintsani modèle échangé na Yerusalem. Le premier jour esengeli bimbelekela nyonso ebima. Le premier jour esengeli bimbelekela nyonso ebima. To éviter koya kotungisa papa. Ah, papa, deuxième jour ya fête. Yoye, papa, bayibinga mbongo ya kimbelekela. Pourtant mbongo yango babandaki kozela yango le premier jour, yo obombi yango. Tuyebi te obombaki yango na tina nini. Le deuxième jour, na tongo, mbongo ebungi pa ya papa. Tuyebi te moyibi ya liboso ekozala nani. Tina wana lelo ezali premier jour, ezala biso baminganga, ezala bandeko na biso ba pharmacien, bimbelekela oyo tobongisi esengeli deja lelo oyo ebima. Lobi deuxième jour, tokobandela na marche joyeuse oyo tomesana kobenga carnaval. 7 heures, mise en place terminée na ba point de départ. Ba oyo toko uta na weno, point de départ ezali na Libaya. Na triangle te, na esika centre d'accueil ezalaki te. Kasi na Libaya, toko tambola elongo na fliki. Baye toko kende na Ngombe Kinsuka, point de départ na Mama Mwilu. Toko tambola elongo na Faki. Na libanda ndenge tolandeli programme yambo honneur ya papa. Sima ya honneur ya papa, défilé ya Faki na bandeko na biso ba surveillant. Et kolanda remise ya fleur d'alliance. Sima ya remise ya fleur d'alliance, théâtre na jeteki, soki bazali ya kobongama. Sima ya théâtre, opération 3000 francs, Pensintsani. Lobi banso tolanda ki na bokebi nyonso na rencontre, invitation, oyo tata molimo santo tata mokonzi ya bule asali pona bambuta na biso ya direction générale ya jeteki pona le 4 octobre ya mbula oyo tozali na yango esengeli bambuta ya direction générale ya jeteki bazanga te awa na Nkamba. Tutie elikia ete isika nyonso bozoko landela biso mbela bosibo yoki yango mbila kulumbu ovoka ya diako ya mambo na banza pona maye oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe tosungisi maloba na Faki.
nasalaki accident. Aïe, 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 aïe. Le 29 juillet 58. Makila matangi sikasema nani wana jangenda huyo jangenda mwana simo kimbango ale teka ye bango pe banganga nzambi teka ye amususu bake kujwa agrafezo bakanga ka papier yango nende bakangela ka bomona ka lumina nga izali boye agrafezo oyo bakangela ka ba mukanda ore bamunganga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakangela ka mukanda bayokanga yawa mwana mwasi moko tokutage kuna mwana mwasi wana ntangwa ye kutala lubi kubuta mwana mubali mawe nalubi mama pesa nga mai mama ni yoka na kamata mai mupe wana lubi na kukende te tika kufa ye azali enemi na yo mwana mwasi wana ya azali enemi na ngai te il faut eh bien tango wana vraiment ba mama batata sango etambuli batu wana kabisa te tango bawoke akufi ola enemi mutu wana asi babe voilà tata na yakufi le 12 octobre to saliba mesi ndenge na ndenge lo na salaki accident aïe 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 le 29 juillet 58 mais ndenge wana izalaki tangu toti sika wana na to sala accident tokei kuna pwate bakenda kutunda pamba tena zalaki na mputa moko wa kuseka na te bakamatinga yi na pick-up moko bakaina ngai na l'hôpital ya bamupe kuna na tumba batata na ba mama tangwana nazar kumona pasi ekasi tango tokomi tokiti bakiti singa impamba tena zalaki na pasi makila matangi sikasema nani wana jangenda huyo jangenda mwana simo kimbango ale teka ye bango pe banganga nzambi teka ye amususu bake kujwa agrafezo bakanga ka ba papier yango nende bakangela ka bomona ka lumina nga izali boye agrafezo oyo bakangela ka ba mukanda ore bamunganga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakangela ka mukanda bayokanga yawa mwana mwasi moko tokutage kuna mwana mwasi wana ntangwa ye kutala lubi kubuta mwana mubali mawe nalubi mama pesa nga mai mama ni yoka na kamata mai mupe wana lubi na kukende te tika kufa ye azali enemi na yo mwana mwasi wana ya azali enemi na ngai te il faut eh bien tango wana vraiment ba mama batata sango etambuli batu wana balinga kabisa te tango bawoke akufi ola enemi mutu wana asiakei babe voilà tata na yakufi le 12 octobre
ndenge na ndenge oyo nasalaki aïe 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 le 29 juillet 58 mais ndenge wana ezalaki tangu toti sika wana na tosalela tokei kuna pwate bakenda kutunga pamba te nazalaki na mputa moko wawa kusekana te bakamati ngai na pikepu moko bakai na ngai na l'hôpital ya bamupe batata na bamama
Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo. De toyeba komibatela. Moko na moko. Te ya telefone na yo ndenge tolobelaka yango. Pwete déranger baninga te. Pona continuité ya programme. De tobengi modérateur ya fête. Okoka kozongela biso na oye sika. O kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo, tokomi na tango oyo toko invité directeur national ya département Kimbangisi de la santé, Dr Mfwenge Pululu Verlin, aleka uboso pona liloba ya ba agent ya DKS na Tata Mokonzi ya Bule. Vovo mia DKS muna loyindulu lwanvu makumasamba nu yenana tuka sedieto Tata Mfuma Longo Tata Diangenda Kuntima Joseph Kabuila Kubu Kiampasi muna lumbu kia makumole yevwa mungonda ya Nsambwadia munvu wa Funda Dimosi kama voix ye makumatanu ye nana. Munankumbu tatu zavelela se mwana ye Tata Mwanda velela. Kwa sedieto Tata Simone Kimangu Kiangani Mfuma Longo Mfuma Dibondo ntinu amintinu ntinu a Yerusalemi diampa ntinu ayenge nzambi azinzambi Nzambi ya keleka mvangi ya zulu yentoto yebia biobi na mobiao. Papa, tuluvutu jidi funda ya matondo, munkeba yi lutu kebele, tu kanvu uyo kele na te yelumbu kia unu. Unu yikilumbu kia kinene, kia mbambu kulwa moyo, musumbula kikiampasi kiabuila Tata Mfuma Longo Tata Diangenda Kuntima Joseph mfumu ya ntete ya dibundu dieto yenkangu uwakalayani muna katika ntomobilu kuna kunda masangu Tata Mfuma Longo
mfumu wa Dibondo. Nzambi ya Keleka, nzambi ya Ludi, nzambi yitu yengulukilanga, nzambi azinzambi, nzambi ya ntonono ye yambanusunu. Beto bana bako, mukimfuka kia mimbuki mya nitu, mya Dibondo diaku, tutombokanga kumbanza nkamba, Yerusalemi diampa, musambila ye salabisalu bonso buwatu sikilisa. Lumbukina kia makumole yefwa, mungonda ya Sambwadia, monvu wa funda dimosi, nkamavua ye makumatanu ye nana, ntomobilu wa sedieto tata jangenda kontima Joseph, wabuila kubu ovo sumbula kiampasi, ye ntomobilu wa nene watuka kuwije kunangola. Munalumbukina nsilulu za tata Simoni Kimbangu, za lungana bonso bubakubikilazo. Mpe wavanwa nzaikusu za njatisulu ye wavewa nkunga ye bisintu bya Dibondo. Tata Simoni Kimbangu kiangani mfuma longo mfuma Dibondo. Ntinu amintinu, ntinu Yerusalemi diampa, ntinu ayenge, mvangya zulu ye ntoto ye biabio bina mubiao. Tukufutu didiaka fuda dia matondo, muma wonso, mawatu vangidi mundomba zeto mumvu uyokele. Bonso, mfutulu za misadi bianku kwa luyalu. Ngwizani yebimvuka biantandu mutomesa salu, ntungulu yengidikilu za nzozambukulu, mubifulu bia bingi. Bonso, kuna Kimbantseke, kunjile, kumakala, kulemba, kuselembau, kuinkisi, kuluozi, kukimongo, kuvaku, kumakungulenge, yebifulu biankakankaka. Tata mfumalongo, imujojo, tululombele lotuvana ngolo, yekikesa pasivo twa landila, yevangila mo masidi, bonso buena luzwelo lueno. Tata Simoni Kimbangu kiangani mfuma longo mfuma Dibondo. Ntinu amintinu, ntinu Yerusalemi diampa, ntinu ayenge nzambi azinzambi, nzambi ya Keleka, mvangya zulu yentoto yebiabio bina mubiao. Mfuma ngoyo, ngeye yu utombolanga mputu munamaza, unzambi ya nkenda. Papa, beto bana baku, tukulombele wa vengo muna bimbevo, ye wa vempo la mavimpi mudiambu, nitu ya bela kaisalanga ko, ya vimpi yisalanga. Saluki tusalanga beto kia buka zimbevo, ngeye watuvana kyo. Ludi, lulendo lwa nyakisa nitu ye moya, kwa ngeye nzambi yetu lwenina. Tulombele nkenda zako, mpasi watu sadisa, mudiambu misadi mia mingi, mitusisidi bilumbu biyokele. Bonso tata Kimwini Meso Jean, nsadi kuna direction nationale. Tata Nkono, nsadi kuna direction nationale. Tata Mansoni Mobert, nsadi kuna l'hôpital wa Kimbantseke. Tata Ngoi John, dokotolo kuna l'hôpital wa Kimbantseke. Tata Wete Walombwa, dokotolo kuna l'hôpital wa Kimbantseke. Tata Mpembele Kondwa, nsadi kuna l'hôpital wa Kimbantseke. Tata Mavinga John, nsadi kuna l'hôpital wa Boma. Tata Lukunga Fils, nsadi kuna l'hôpital wa Madimba. Tata Mujinga, nsadi kuna l'hôpital wa Kimbantseke. Tata Manza, nsadi kuna l'hôpital wa Kimbantseke. Tata Kinkela Kilopapa,
Sadi kuna l'hôpital lwa Kimbantseke, Mama Kiziki, Blivi. Sadi kuna l'hôpital lwa Lemba, Mama Mabenzi Dio. Sadi kuna l'hôpital lwa Kimbantseke, Mama Pembele. Sadi kuna l'hôpital lwa Makala, Mama Vero. Sadi kuna l'hôpital lwa Kasavubu, ye Mama Mambueni. Sadi kuna l'hôpital lwa Kimbantseke, yebo bankaka katutenge kumbuko. Papa, tulombele kwa ngeye sejeto, tata mwanda velela, munankenda zaku, wababanzila, ye wabatambula, mu Yerusalemu diampa, mpasivo miela miau, miavunda mungemba. Ijina, tulombele nkunga eu, kwa jeki, munangeye nzambi yisa vuvamena. Mono
bibi kukondolo tata kana favofuka munangelese mono iki ekole vimba yadala pale zipita zazo kata ya itena ya masimu ya masungulu mbuga tuka mpenate tambula okwange watembela yadala pale zipita zazo kata ya itena ya masimu ya masungulu mbuga tuka mpenate tambula okwange watembela yadala pale zipita zazo kata ya itena ya masimu ya masungulu mbuga tuka mpenate tambula okwange watembela. Tata Simoni Kimango Kiangani, mfumu wa Longo, mfumu wa Libondo. Ntinu amintinu, ntinu ayelu selemiliampa. Ntinu ayenge. Mvangya zulu yentoto yebya biobi na mubiao. Nzambi azinzambi, nzambi ya kieleka. Mvanya mpwenya yentona. Nzambi ya walakazi, utombolo wanga mputu munamaza. Tata mfumu Longo, tukiyekole mvimba kwa ngeye nzambi yeto, nsemya bya bio, yenkangya ntumpa, mpasi si wa vengo mona, moma wonsono meta. Na komba tata mwana Molimo Santu tobongisa maboko pona kutonda liloba ya bana DKS baminganga euti kopesa mana tata mokonzi abule na monoko ya directeur national totangi bongo Dr Verlin Fwenge Pululu totonda yango na komba tata mwana Molimo Santu na komba tata ya mwana Petata Molimo Santu. Merci. Nde to tikili susu esika pona papa ya Ville Sainte. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana Petata Molimo Santu tolandi banso message oyo bandeko na biso baminganga bapesi biso yambo toleka na bopesani mbote tolingi kopesa précision na likambo moko très important libiangami ya bambuta ya direction générale ya GTK nde bambuta ya direction générale ya GTK babiangami awa na Nkamba na le 4 août et non pas le 4 octobre. Donc tango tozali koya na milulu ya Ishiki oyo ekozala mardi ya semaine prochaine nde bambuta ya direction générale ya GTK esengeli tozala awa na Nkamba po ete tozwa ba orientation surtout que biso pe milulu na biso yango yo
ebelemi na banza biso nyonso tolandi pe tokomi à la page faki tokala bakubama mokuma kiazimbote tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi yembuta za onso no basalanga ku cabinet kya tata mfumo longo mfumo dibundu fulube onso no bilovwandiri lutelama beto mpangizo no mudibundu tolovana kya mbote faki Bika twakubike no moko twavana mbuta zeto kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulube onso no bilovwandiri lutelama beto mpangise no mudibundu tolovana kyambote faki bika twakubike twavana moni miampa simbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tukotele kukadere banongo twena kintwadi yengudi eto alanga bimpovila beto koma semeto tulombele kuvana kyambote faki bika twakubike no moko twavana ngudi eto kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
mama lendele kukuvwanda muzola kwa seye mwana etata mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka intangu tutelebesanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumo wa mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinjili dito sisulwa mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mu Yerusalemi na telumbukia unu tata mfumo wa mbanza vwendi yeto kintwadi mukati kwa Yerusalemi yesimbi lisalukiani na kekete bonso boka sisulwa kyo yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yemfiengisi a Yerusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngasisi ketata mfumo longo mfumo libundu tangu zazo bukena wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sidi yetu watutela mana beto bana tuwavana kia mbote faki
Tata twakubikeno moko twavana sedito kyambote munkumbwa se ye mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutovwana sedito wanzambe tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa Tusanga entsambo zange mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yontwadi yongitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga maito kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo. Lelo tozana date ya le 29 juillet. Oyo tozaliko kanisa mai malika kana banzoto na batata na biso na 1958. Tolandi mate na biso ndenge bauti kote ya biso. Bana na banzembo, mabondeli, pe oyo euti na mukanda na tata nzambe. Bona nini na mukolo na lelo
ekomite mokolo ya kokanisa eza makambo eleka kala kasi ebongisami ete tokoka kokanisa yango lisusu elingi so bandimi ya tata Simon Kimbangu oyo ezali eke tata Simon Kimbangu ayamba makasi oyo ezali ete soki nzambe te mai ya kokoka yango ezali te lokola eutaki epai ya tata nzambe yango nde emonanaki kino lelo oyo lingomba ya tata Simon Kimbangu ezali kasi mpona koyeba makambo nyonso wana elekaki esengeli ete toyebaka bunkoko to histoire ya likambo ndenge nini ezalelaki mama na likambo ndenge lobi tolandaki na rencontre na maloba ya ye moko papa Mfumalongo papa Dengenda Kuntima pamba te ye moko kolo likambo liloba alobaki ete na mokolo na lelo le 29 juillet 1958 ezalaki na ntina na mokumba makasi oyo bapesaki ya kotambusa lingomba pe instruction epesamaki na tata Simon Kimbangu na papa Dengenda Kuntima ete alinga te likambo ya mabe ekota na kati na lingomba po ete mpasi nyonso bakoko bamoni ekende kaka mpamba kasi papa Mfumalongo papa Dengenda Kuntima esalaki ye pasi alinga te likambo ya mabe ekota na kati na lingomba oye ezali ete ekomona na kese likambo wana esalami mpasi ya bakoko ekende nango pamba akanga nzela na likambo wana elingi koloba nini mobeko yango nde papa Mfumambanza papa Dalunga na Kiangani tango papa Mfumalongo papa Dengenda atiki biso musala etikali na maboko na ye musala ekomaki elokola ete lokola papa Mfumambanza papa Dalunga na atanga te tokotisa makambo oyo esengeli te biso nyonso bambuta oyo tozalaka na ntango wana toyebi ndenge nini tolobaka ete na papa Mfumambanza eke toye kozongisa lingomba na se ya makolo na yo pamba te tomitambwisaki na ndenge tomitambwisaki tomonaki ete ezalaki ya kokoka kasi tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu kolo lingomba asepeli te na etambulisi na biso toye kozongisa lingomba na se ya makolo na yo na papa Mfumambanza papa Dalunga na Kiangani pambuta oyo bazalaka na ntango wana ezalaki na kati na temple awa yango réponse ya papa Mfumambanza papa Dalunga na Kiangani ete nandimi kasi bino moko bolongola oyo bobakisaki na kati na lingomba oyo bobakisaki bolongola e oyo bolongolaki bozongisa
liloba papa mfuma mbanza badalunga na Kiangani yango peka kisalama kina papa Simo Kimbangu Kiangani tango papa mfuma mbanza papa dalunga na Kiangani atiki biso Lingomba etambwisami na papa Simo Kimbangu Kiangani yambo tolobi ete biso bato totie wana nzoka te ezali likambo ya molimo awa tolobaki ete biso bato totie ye wana papa Simo Kimbangu Kiangani atambwisile Ngomba biso ba jeune toke komona bambuta biso ba jeune tolobi ete Ngomba eza kotambola na ndenge esengeli te oyo makambo papa Simo Kimbangu Kiangani atindi biso règlement d'ordre intérieur ya Lingomba biso ba jeune topesi na bambuta tolobi na papa Simo Kimbangu Kiangani ete toza na likambo oyo tolingi toyebisa yo Lingomba mobimba emataki na Yerusalemi na biso bambuta na biso ba jeune esika mosusu te awa na kati na temple toponi mbuta moko azala molobili ete nikanda oyo opesaki biso mpona kotambusa Lingomba biso tolobi tomoni ete esengeli te yango toye kozongisa mkanda na yo règlement d'ordre intérieur tala likambo biso ba jeune totindi bambuta mbuta wana pe azwi mukanda wana ole apesa na oboko papa Simo Kimbangu Kiangani abwakili mkanda no yango bambuta na biso ba jeune toyebi likambo wana malamu kasi papa Simo Kimbangu Kiangani lokola azalaki moponami kaka likambo alandi papa mfuma mbanza ndenge ayebisaki ye batindika yo te yo mpe kokende mbangu te papa Simo Kimbangu Kiangani atadesui alobi na papa sa kozwa mukanda wana tobima na biso toke na résidence nzoka nde likambo yango ebanda tango wana na 1958 le 29 juillet yango tokokende na biso musika na banzembo oyo papa mfuma longo papa dengenda ayembaka na tango wana kasi nalandi na bukebi oyo discours biso baminganga tosali na bapharmacien nalandi kambongo na bukebi nyonso na discours bosali kasi na suka boye kosenga boye kosali la sagesse voilà ce qu'il faut bona biso ba jeune koloba ete biso ba jeune esengeli tosenga na bambuta lipamboli mpe bolimisi na discours oyo tosali biso baminganga na suka directeur national na discours na ye alobi ete tosengi bolimisi na mabunga wana oyo tokosalaka biso ba jeune batindikaka biso mpo tosala oyo esengeli te
na ntango wana tata nzambe atindi kolo yesu atindi tata molimo santo biso tokolobaka ntango nyonso ke oyo elobi nzambe yango nde tokosalela kasi tolongola te oyo elobi nzambe yango ayebisaki na papa directeur national abongisa likambo yango na alobeli yango na kikongo phrase wana ya suka arepe atraduire yango mpe na lingala atraduire yango mpe na français tosengi papa directeur national bozongela biso na esika oyo. Muzola kwase ye mwana ye tata mwanda velela e bopesi biso maloba tolimbola eza na kati ya discours ngi yango na kikongo nanu tata mfumu wa longo tukiyekole mvimba kwange ye nzambi yetu nsemya byabyo yenkangi ya ntumpa mpasi wa vengo mona mo maonzono metatumwise mpasi ye tokana sa miela mieto na lingala nzambe na biso tomipesi mobimba epai na yo mokeli ya likolo pe na se pe nyonso oyo ezali na mokili mokangi ya nzela ya suka pe molongoli ya oyo ezotungisa biso na nzoto pe na milimo na biso. Na français tolobi Papa Simon Kimbangu Kiangani, notre Dieu, nous nous confions corps et âme à vous, notre Créateur, les créateurs du ciel et de la terre et de tous ceux qui s'y trouvent. Vous êtes Alpha et Oméga. Nous vous supplions de nous éloigner de tout ce qui dérange notre corps et âme. Merci, Papa Directeur. Yango ezalaka le 29 juillet 1958. Papa Simon Kimbangu a yebisi Papa Diangenda et que ceux qui ont refusé soki lingomba ekotambola malamu te soki ekokota mbuma ya mabe oyo ekopesa nkanda na itambolili ya mbuma wana mabe ekokota na kati na lingomba oyo ekokabola lingomba ekosala pasi na lingomba soki ondimi te wana makambo nyonso wana ekotangama na mutu na yo. Ebiso oyo bazali kowelela biso batata balakisi biso ndenge papa Mfuma Longo Papa Diangenda ye moko alobelaki akwe ngote ete bokangama kaka na kati na bolingo mibeko mpe misala likambo wana misato makambo nyonso ya misato soki tolandi yango tokokweya te na likambo oyo moyini abongisi oyo kobungisa biso nzela tozali bandimi soki tozalaki bareveur tobandaki koreve malamu tozonga na nzela yango na ntina na mokolo na lelo tozali kobenga mama Clément ya Koreki oyela biso awa makambo mingi basekre mingi oya bapapa ebanda kobimela mingi na Koreki
pe na Faki. Faki mama azali koya kasi oyo nzembo oyo monanaka na le 29 juillet 1958 oyo papa Diangenda ayembaka apesaki ya bino yango na note na ba note maloba ebandaki koyebana te eyaki koyebana tango atiki biso kaka la koriki kuna siko maloba ngo eye kobima sekre alikambo tata Nzambe ye moko papa Diangenda apesi yango na Faki na ba note Faki etata Etatange wafika
Merci Koreki. Gaki, soki boyebi yango na lingala, boyebi. Gaki, soki boyebi yango na. Soki boyebi te, topesi Mama Clément a expliqué nzembo wana elobi nini. Mama Clément, nzembo wana elobi nini, etango nini oliangenda ndenge nini oliangenda azwaki yango, etango nini biso Koreki baye kopesa biso yango. Merci papa pona maloba. Nzembo yango papa azwaki yango tango asalaki accident na ye na lokulu nde azwaki yango. Me batu mingi oyo tobandaki kokenda ndako ya papa na mokoto tobandaki komona bandaki koyemba yango mingi na nani oyo azalaki na yango harmonie abandaki kobeta mingi kuna na ndako na ye abandaki koyemba yango mbala mingi. Me eye kozwama na lingala na ndeko na biso azalaka dirigeant na Brazzaville. Mais séjour ne mingi ezalaki na poto akendeki papa Ndongala nde ayaki kozwa yango na 1992 wana kaka nde ayaki kozwa nzembo yango na lingala. Na lingala elobi boye: e tata yo nde otinda ngai na mokili mpo nasala mosala mwa yo, sikoyo ntango na ngai ebelemi, tata yo nde Nzambe na mawa. Pesanga lisusu tango pona teya to napesa mayele na bana na yo. Mawa na motema na ngai, tata yo nde Nzambe yoka ngai. Premier couplet. Refrain nango eza boye: na mawa na yo tata yokela ngai, mawa na oyo olakisi ngai, yokela ngai, yokela ngai, yokela bango mawa na bandeli. Na mawa na yo tata yokela nga, mawa na yo olakisi ngai, yokela bango na yokela bango mawa. Deuxième couplet. E tata ngai na mipesi mbeka esika ya bana na yo, limbisa bango na maso, Nzambe yo Nzambe ya mawa, yoka ngai, yoka bango mawa. Pesa ngai lisusu tango pona teya to napesa mayele na baye oyo batikali, tata yo nde Nzambe ya mawa kotika, yo nde Nzambe ya mawa. Refrain. Bilelo bilelo na ngai aonse, pisoli ezali kotanga, soki mokili mobimba ekobebi sama mawa na bandeli. Bilelo na ngai aonse, pisoli ezali kotanga, soki mokili mobimba ekobebisama mawa, yoka bango mawa. Premier refrain ezali na mawa na yo tata yokela ngai, mawa na yo na oyo olakisi ngai, yokela bango mawa. Nakanisi yango wana ndimbola papa. Merci. Kasi na histoire ya papa Mfumalongo, papa Liangenda Kuntima, na tina ya date ya lelo 29 juillet 1958, likambo ezali wana na ta Liangenda abandaki kobundisama na oyo basosolaki ete lingomba ezali kobima libanda, kasi motambolisi ezali nde papa Liangenda Kuntima.
kobundisama mingi na papa Diangenda continue. Kasi ezalaki pe na ba oyo bayebaki likambo. Bayebaki likambo. Eke ya solo papa tango na ye ekoki wete atambulisa bapate na ile na lingomba etata Simon Kimbangu. Disons premier cher spirituel. Accident tango za kosalema na oyo bazalaki na liaison spirituelle. Oyo bazalaki makasi na mabondeli na tata pe bayebaka à partir de 1956 et que lingomba tata Simon Kimbangu ezali kobima moto akotambusa papa Diangenda continue. Accident za kosala kasi oyo bazalaki na liaison spirituelle na papa baza koyeba ete papa Diangenda azali kosala accident mortel pe na kati na lisanga wana moko na bango papa Diangenda azosala accident ye kuna azozwa nzembo ndenge nini papa Diangenda azali kosala accident. Pourquoi? Parce que ezalaki na liaison spirituelle o bazalaki na yango nzembo wana na mutango pe oyo azwaka yango papa Diangenda alakisa bango kwa mama Clement ndenge baza wana pe nzembo wana ye aza na yango opesa biso. Merci papa pona maloba. Nzembo wango ezali boye. Nzunguzi wazungulwa mwana me zizilana te mbaninu lungwa kwa kukumo na vanza zizilana te mbaninu. Deuxième couplet. Lufuma wafwe moso mwana me zizilana te ndungunu sadila mfumu muna kimpombo mfumu yandi waku sadisi. Troisième. Kakumi wasilulu mwana me zizilana teu sundamyo mpasizi umona vavanza mfumu yandi waku sadisi. Quatrième. Nzunguzi wazungulwa mwana me mfumu yandi waku sadisi. Lungwa kumona vavanza zizilana teu sundenza. Cinquième. Tatantondele mounsongele nzolele ya tuma zizila mfumwa salundombele kantimba pasivo ya sunda ya yenza monongina yaku mwana me fumu
sikasabisa mwana mesesizila mumpasi lungwa kwakwe mfumu zeyeko monongira ya kumwana me fumu sikasadisa mwana mesesi zila mumpasi lungwa kwakwe mfumu zeyeko. Ezwama le 29 juillet 1958 na papa Luzolo Pierre. Alléluia. Pasi oyo omoni mwana na ngai yika mpiko kinosuka kakatano oyo okomona yika mpiko kinosuka. Tobandeli pasi oyo omoni mwana na ngai yika mpiko kinosuka mikakatano oyo okomona yika mpiko kinosuka. Deuxième, bwale oyo balakisi yo mwana na ngai yika mpiko tozala na molende ti olonga sala nkolo na bobangi kolo ye nde mosalisi na yo. Mikakatano oyo batieli yo mwana na ngai zala molende ti olonga zala molende ti olonga yango. Pasi oyo awa na se nkolo nde mosungi na yo. Pasi oyo komona awa na se nkolo nde mosungi na yo. Quatrième, bwale to pasi oyo ezingi yo mwana na nga konyoko oyo okonyokwa mwana na ngai yika mpiko po ete olonga mokili. Cinquième, tata natondi yo na oyo olakisi ngai nasengi ete nayika mpiko. Nkolo mosala asimba ngai po ete nalonga mokili. Tata natondi yo na mai o olakisi ngai nasengi ete nayika mpiko. Nasengi nkolo mosala asimba ngai po ete nalonga mokili oyo. Merci maman okoki kozonga. Totali lelo papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozala bana botosi. Likambo oyo tondimeli tata molimo mosantu tolanda yango tosalela yango na botosi nyonso. Tosalela yango na oyo tata molimo santu banda na ye papa Simon Kimbangu, mama Mwilu, papa Kisolokele, papa Dialonga pe papa Diangenda Kontima na ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge bazali kotambusela biso na botosi. Tosalela yango na botosi nyonso koloba ete ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani esika alobelaki ete po ete tokoka kolonga tolanda bonkoko ya tata Simon Kimbangu, tolanda bonkoko ya mama Mwilu, tolanda bonkoko ya papa Kisolokele, tolanda
bonkoko ya papa de alonga na pe papa de ngenda kontima na nini na oyo maloba na bango tozali kotia ntango nyonso na tozali kozongisa ntango nyonso likambo oyo nyo koyela yo mondimi likambo nyonso oyo okoyela yo kanisa nanu batata balobelaki yango ndenge nini batikaki koloba soki oderute mpasi eyeli yo na nzoto to na milimo na biso likambo nyonso oyo koyela yo mondima tata Simon Kimbangu kanisa batata batikalaki koloba batikalaki kolakisela biso ndenge nini papa Simon Kimbangu kyanga naza kotambusela biso tala lelo oyo balobi na ye tonga Yerusalemu bomati na nkamba na ntango wana ezalaki lingomba bakopona bambuta oyo bakomata na Yerusalemu mbala misato na mobu le 6 avril le 12 octobre pe na ntango wana na le 25 décembre bambuta bandimi te kasi sikoyo balobiki mpo na botongi Yerusalemi esengeli biso nyonso tomata na bona batata babongisi na papa Mfuma Mbanza papa Dalunga na Kiangani ye moko atikali kofongola eke mouvement nyonso groupe nyonso tomata na Yerusalemi mabondeli pe misala papa Dalunga na abandaki na faki na le 6 juin oyo etikali papa Dalunga na atikali koloba na papa Simon Kimbangu Kiangani yo organiser ba mouvement nyonso ba groupe nyonso emataka na Yerusalemu wana kolendisa mabondeli na bango pe baya kotonga Yerusalemu yango lelo monani ekele la 29 juillet epesameli biso baminganga nyonso oyo toza na structure ya tata Simon Kimbangu pe ba pharmacien tozala bana botosi na kati na bolingo mbeko pe misala onkomba tata mwana tata mulimo sana amen bika twakubike no moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedi eto wanzambi eto muzola kwa seye mwana etata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
kokende baleme malebe mpona kozwa esika mpona kozwa lokumu mpe kembo pamba te ebongi na bango ndenge tolobaka ntango nyonso sepelisa nzambe na yo ntango ozali na bomoi epai tokendeke mibeko bolingo misala ezali te na se ya ntango nde basalelaka bongo tata nzambe tolandaki mateya ya kitoko koexplike biso lolenge nini mokolo yango ezalaka na 1958 ya solo ezalaka mokolo ya pasi komona ndenge nini bazali kotinda papa Fumwalongo premier chef spirituel kende okosala accident baexplike biso kitoko na mateya baoyo bazalaki te mpe bandeko na biso ya groupe théâtral kimbangiste bango bakolakisaka biso na théâtre boni ezalaki mokolo wana nde bongo baoyo batongaki ye na graphese badocteur bapharmacien bango wana bamipe ya sika yango tozalaka na esengo soki balobi tomata oyo ekobikisa biso kitoko la mama Clément ya koreki
kolakisa ete alobaki yango oyo ezali komona na mokolo mwa lelo ya MSSK tomoni fliki scout croix rouge biso nyonso tobongami mpona kopesa lokumu epai ya papa Sonia Nzila tosalela mpenza miso na matoi tolanda boni oyo le 29 juillet ekolekela mpenza na Yerusalemi pamba te tomoni bamati ebele Yerusalemi ya solo kitoko mpenza ndenge mabota na mabota ezali komata mpo na koya kotonga Yerusalemi ya sika. Mama Lazi nazonge epai na yo. Merci beaucoup mama bébé kapita ya cheleka beteke na kese mingi na kilumbu ya bubu ya esamti ya valaka kilumbu ya pasi kasi bubu ya meki tuka ya kese na kumona kati papa biangenda kuntima ani nungaka bete pe bana na yandi tofana nunga kaka na nyoso yina tokena kumona na ntoto yai na yao ametinda message na yani na bubu yai tovwanda kaka to yindula ba mambo ine ya tama to yindula kilumbu ya ngofaso ya vwandilaka peto vwanda mayindu na ba maloba nyoso ina batata beto bikilaka beto na babandu kasete na ba ina teke kuwaka to yindula samti to bakila ya undandu ke awa betemekuwa maloba ina papa Fumalongo papa Simo Kimbangu kianga nimetinda tovwanda kaka ngolo na bisambu samti bisambu yao ke katula ina tokena kumona na toto yawe kana ngezo sala diambu yindula kaka na kinumbu ina babikela ka beto kasi beto nyonso tokena kumona na mese telema ndamu na kabu bia binati dia bendele fala fuluken ndol bimvuka bien titus bal kwa kulumonso ndol Kuma manu anjatulu antitus mpongi papa papa Simoki Kimbangu oye ya cheleka betomeka tro kulanda nkembo penzi tusu na tango yai me putra ki bobola na mama Marie ekoko ani tubebe to kese kela kuluta awa na kamba Yerusalemi esika mama maloba nange matondo mi mama Ladi makese Bena kasai wabalengele chipechi Ketu panso tubashala balula mabwa kupesha Changa ni butumbi Kuji mfumu wa Yerusalemi tatu mbeza kianga nyandre Ujuleja chifanyi cha nsambi nyuma mwisambi Tatu Simoki Kimbangu kianga ni Tuji bamona bata kama mbaemeka Tumona pena kutapuja ponso baskut croix sécurité wa Kimbantseke toi tu ponso tujiba bima na balula mabwa kupesha nzambi changa ni butumbi uji muleja palawenda pajumona tatu mbeza kyanga nyandre umona musangu mwa tatu Simoki Kimbangu kyanga ni bwaluye ya mutu mwiba kujitatuenda jitu kujale manya jitu kweji jivuji tukuja kanyinga lutatu mashi mwana muntu atatu jangenda punti mama tanga laka mumusoko wa lukulu bwana kwamba ne kusumba uvu mutu sumba muji Yesu Kristo mufa mumuchi muchambakana bwalu bwa mibi yetu bwalu kaiba tatu betu bonso tatu kisolokele tatu jalungana tatu jangenda kuntima bonso bayami puta mashi matanga la kabwa totu neba muntu mufika bwaluka tuvu bantu to bavuba tubikila nyama ya mwitu tuvu mukashi mwa China kati tatu Simoki Kimbangu kuju mula kutufatula tujanguluka tuikala ni menji tumanya nzambi weba wewa nzambi weba ngani
nzambi wetu tatu simoki maontangani tutekeme na kudi mamu nini tikolokolo kudi. Toi, ça qui dit la maman, il a quel nani, il a papa Kimbangu. Eh bien, c'est l'heure à laquelle nous assistons aux honneurs de papa, de sa divinité, papa Simo Kimbangu Kiangani, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, par le biais de son représentant personnel, papa Mbenza Kiangani, à l'esplanade allant du majestueux temple et la tribune d'honneur. Oui, papa Simon Kimbangu. Et au-delà de la suprématie, il a fait montre de ses capacités hors de commun. Papa Diongenda Kuntima a accepté la mort. C'était une réalité irréversible et il ne pouvait même pas les contourner. Papa Diongenda a accepté au prix suprême pour que l'Afrique soit rachetée et pourquoi pas l'humanité en général, car nous avions transgressé et Dieu s'était irrité. Non seulement le Fils de l'homme avait versé son sang sur la croix, mais le Père aussi, Papa Diongenda Kuntima, a versé son sang pour que ces sangs entre en collusion pour que l'humanité entière soit sauvée. Aujourd'hui, nous parlons de l'indépendance de l'Afrique et l'indépendance en général, c'est grâce à ces sons, au son de Papa Diongenda Kuntima. Et grâce à son son, nous avons les emblèmes de l'église kimbangiste. Okembozie Télé, la renommée de Papa Simo Kimbangu est répandue à l'échelle tant nationale qu'internationale comme une traînée en poudre. Et aujourd'hui, on parle du kimbanguisme, une civilisation qui s'impose et qui est en train de se dissiper à travers le monde. Voilà, c'est les pages de passage de nos frères et sœurs de la fanfare kimbangiste. Une fanfare céleste, conjointement avec le mouvement social de la surveillance kimbangiste, que nous élevons en cette belle journée du 29 juillet 2026, le 68e anniversaire du son de Papa Diongenda Kuntima. Et de l'autre côté, en Kundamasangu, une autre culte d'action de grâce a été organisée pour la même circonstance. Tout ce que nous devons faire, c'est accompagner le chef spirituel dans ses activités afin que les promesses s'accomplissent. Et aujourd'hui, Papa Mfumambanza, le gardien de la vie sainte, l'agneau immolé, qui est à nos côtés pour affermir notre foi, pour que nous soyons alignés, car il a bel et bien martelé. Si seulement les gens ont su cet accident parce qu'ils avaient une liaison à dire que ces gens-là étaient alignés avec le dispositif spirituel qu'avait son éminence Joseph Diongenda Kuntima. Donc nous devons de Papa Diongenda être les électrons libres dans les champs magnétiques comme il a bel et bien défini. Et aujourd'hui, 68 ans passés jour pour jour, quelle pensée avons-nous au son qui parle encore? Et grâce à ces sons aujourd'hui, nous avons toutes les réalités. Et c'est du non commun. Et nous sommes suivis à travers le monde. Et par ailleurs, il y a aussi les images du satellite qui en parle plus. Nous devons seulement être à la page pour que nous puissions savourer le 3/4, les sanzu qui nous a été réservé. Maman Bébé Kapita, à vous la suite
de cette belle journée du 68e anniversaire de l'accident mortel de papa Diangenda Kuntima. Il en est sorti plus que vainqueur. Oui, maman Line, solo batata ba maman ndenge tolobi. Et si wazali na libota oyo bazali na nzambe na bango. Yaki bona meso. Ya solo honneur wana ezali kopesama na papa Lwensi. Papa conseiller direct ya papa Mokonzi ya Bule. Na Mokolonga lelo oyo le 29 juillet 2026. Ndenge tolobi ya solo ezalaki mokolo ya pasi mpona na kunda masanga lelo oyo ekomi lukulu epai oyo bazalaki kolakisa kende kosala aksida soki ozali nzambe te nani akolinga makambo ya boye parceke aksida ezali liwa oyebi ndenge nini ekozalela te nzambe na biso na ntina ya kosikola biso na ntina ya bolingo na ye epai na biso makila atuka mokolo malelo ezali mokolo ya kokanisa mpenza bapasi na bango bamoni mpo na ngai na yo totonga Yelusalemu ya sika nzambe asepela biso tosa bongo mapambo wala tozali komona senkotina bango wana bazali koleka liboso ya papa sondezila senkotina ye wana na président général papa Panzu ye wana memi senkotina na nsima nde tozali komona bendele oyo ezali kopepa na Yelusalemi bange elakisi ya solo oyo azali nde conseiller direct ya papa Mokonzi ya papa Bezambe ye wana koma ndemo epesamaki na mama dirigeante mama Baldine Wawina yende moto apesi mpenza losako ya solosolo na bokolo malelo ndenge tolobi tika mwana mpona mouvement oyo alingi soki alobi nakoma na nga na mssk akei nakende na nga na skutu tika ye kokangakakangaka mwana te salela nzambe na yo ntango ozali na bomo lelo epesameli maleko na biso bato oyo bakotekaka bongo makisi na pharmacie
esika mosusu te soki ozali kotepatepa ozali kopazapaza makanisi otola motola mayele na ye po banzambe bazali koteya bazali kolakisa biso bokonzi ya likolo bazali kolakisa biso kokima masumu bazali kolakisa biso maye nyonso oyo ebombami bazali kolakisa biso kangama kaka na mibeko sala kaka misala mibeko yango kokomisa yo moto monene nyonso nzambe azali koloba soki ozali kosala ala wana tomoni mama dirigeant oyo atombolaki mpenza bendele sala mama wawina badine ye wana penza aye ndenge tolobi biso nyonso opalanganya pambapamba te tozala mpe misika te merce directeur ya kimanseke alobi badokotolo nyonso biso nyonso baminganga tokutana nsima pakate oyo eza liboso na ngai bokende bokutana wana po bobongisa makambo na bino wala programe ndenge epesamelaki na kati ya templelo wala komunike epesameli merci directeur ya hopitali ya kimanseki alobi badokter nyonso baminganga nyonso bino nyonso bopusana wana na nsima ya percote oyo ezotala ngai eza liboso na ngai bino nyonso bopusana wana ezalaki nzonzi ya 2 minute bozozonga bozobongisa programme na bino voilà groupe théâtral bango nde bakolakisaka biso mayema alekaki na le 29 juillet 59 1958 wana bandeko la biso baminganga bango wana na bapharmacien bana bazokomprendre bateni oyo te wana ezali sécurité baoyo nyonso bazalaka na hôpital bomonaka bandeko la biso wana bozokobaga basoda te wana sécurité bango wana bakozalaka biso na bisika nyonso oyo hôpital la biso ezalaka tozalaka na bango na morgue tozalaka na bango na hôpital tozalaka na bango na bamaternité bango wana sécurité bango wana balati teni wana bato bazokomprendre bango te wana ezali bwangana na mbanza te ezali bandeko na biso ya sécurité gutrakal bobongama na nsima ya fololo bolakisa bana na biso baoyo babotami nsima mayema alekaki na 1958 voilà yango wana na ritme kaka ya fanfare bazali kozela kaka nzembo mpo bandeko na biso baleka mbala moko fololo deja emonani kuna voilà maestro kotisa bandeko
Voilà. Ngai jangena nazali na mawa. Mokili bolingi. Ngai jangena. Oyo kelanga bana na ngai. Bana nanga. Kozanga liloba te. Voilà. Félicitations. Voilà, tozali komona ba milo makomi bale. Voilà. Voilà. Tozala bitelo na biso. Tozali na bitelo na biso. Tozali biso nyonso tozali bien. Merci beaucoup maestro. Merci beaucoup. Voilà. Okomwa tata mwana ape Molimo Santu. 2020. Pe bozongi na biso na mokolo ya biso pe opesi biso ba solution na ba problème mingi kate na biso. Papa oza ko regretter mingi. Balaki ba infirmier mais ba docteur bazalaki pour matin. Na moya lelo papa département médical Kimbangista batangaki vraiment biso totangi ya bibale olobi ke yozali pape te mais ozali tofukami awa tomati nango santu papa mingi bazali bakimbangiste te mais na ntina yo lobelaki ke ozali papa ya solo bana na mingi baza komekola ndenge oza koloba ke kolanda biso tokozala modèle définitif te pa na bango yo moto bongolaka papa tolobi na kimunganga biso topesaka kisi yango papa kansela bana na yo fongolola bisi lisolo de l'hôpital papa ce n'était pas facile papa Kontulu papa Banzayaya papa Kiveni ba infirmier ba ye presque ngola kasi abangaki te makilani ya talo esopanaki na moya lelo ekomeli biso esengo na kombo kaka tokoloba lukulu c'est vraiment c'est sans chair ya ngonde ekuli biso na moya lelo mokolo yango pezaki alliance esalamaka iye na papa Simo Kimbangu tata wa ye koko na biso biso pe lelo tokanseli yango papa tozali mabe tokoki te kotelema liboso na yo kotombola mongongo mpo koloba kasi yo nde bongolaka ya mabe ekomaka mabe malamu papa alliance oyo tozosala lelo fleur oyo tozopesa yo papa toana elikiake okobongola biso mpo olobi ke obéissance yango nde ekomisaka biso pene ya nzambe mpe yango epesaka l'immortalité na milimo na biso papa tosuki wana tozalaki nango okombo tata mwana mpe Molimo Santu Kimbangis moye. Kimbangis moye. Kimbangis moye. Espoir du monde, Église universelle. Nkamba oye. Nkamba oye.
Nkamba oye. DKS oye. DKS oye. DKS oye. Ya papa Simon Kimangu Kangani mwana Nibale ya Lingomba. Nkombo ya tata ya mwana ape tata Molimo Centre. Merci. Na biso baminganga ndenge kozongisa alliance na tata Molimo Centre na nzoto papa Simon Kimbangu Kangani. Na bouquet ya fleur oyo boye kopesa biso. Tokozongela kango mbala na mbala na biso baminganga eke considération oyo batata bazali kozwela biso. Na le 6 juin papa Diangenda alobi na Faki ete ba proche collaborateur. Faki oye. Eza ndengo wana kasi na biso baminganga papa Diangenda kontima alobi ete tozali ba collègue. Kozala collègue ya Nzambe mpasi imbangisi moye. Okende kozala collègue ya tata Nzambe. Pona nini alobaki ndengo wana ete biso baminganga tozali kotala banzoto ya bato. Ebango bapapa bazotala nini? Molimo na nzoto ezali kokabwana? Ezali kosanana. Donc, lourde tâche wana tozanango. Mama na likambo déontologie ya biso baminganga. Kolinga nzoto ya mutu nyonso ndenge nzoto ya yo moko. Kotala yeke malade azali koya. Kotala nanu position na yete. Kotala na position na yete kasi obikisa nzoto ya mutu wana o na kati za na mulimu. Eza boye? Esika wana ndenge boye kozongisa fleur ya alliance. Wala alliance wana pe ekota na mitema na bino. Pwete to sale lango ndenge to lingila musala oyo. To souhaite bino kaka bon courage na musala oyo to ndimela. To silisi wokombo tata mwana tata Molimo Centre. Amen. Tikete totonda maloba papa pesi biso. Okombo tata mwana pe Molimo Centre. Voilà, wana tomoni mandeko na biso ya DKS baye ko renouveler alliance epa ya papa mokonzi ya bule kolakisa ya solo ndenge tolandi message bango bazali ba collègue ya tata Nzambe bango bakotalaka nzoto ya mutu papa ya kotalaka bongo molimo. Voilà la DKS ba souhaiter bango bon courage na mosala oyo bopona pe bondima bosalela yango kaka la ndenge ya solo. DKS oye! Voilà. Maman Marie. Voilà ya solo bandeko balandi biso paso touti bongo kolanda ezali bongo DKS département Kimbangis de la
papa Simoki Mauchanga Lipamba te Nzambe azali kotraite na molimo kasi bango bazali kotraite nzoto molimo na nzoto ekabwanaka te ezali nde esika moko kasi mama na likambo na maloba ya papa Fumambanza ete to respecte deontologie professionnelle ya biso baminganga deontologie bandai tolapaki baserma topretaki mpona kotraite moto to mpona poso te to mpona maladi te kasi totala mosala oyo biso tondimaki yango nde tozwelaki ya kosala mosala na kati ya hôpital ya tata Simoki Mbangu. Voilà, nsima na bango tomoni mpe bandeko na biso ya département ya transport bango bakozangaka te pamba te papa Jengenda asalaki accident azalaki na mutuka nde ememaki ye mutu amemaki ye ezalaki bongo chauffeur na ye ezalaki bongo papa Kalandila nde tomoni bongo département ya transport bango mpe baye epai ya papa Fumambanza biso banso tokosalela matoi mpe misi mama bebe mikro epai na mama Marie ndenge outi koloba wana tomoni bongo na mutuka nde asalaki accident wala tomoni bongo ekipe ya revera Maya bango mpe baye merci Fati biso toyebeli bango le 22 mars bango baye na le 29 kosolisa biso tolanda na kombo ya tata mwana mpe tata Molimbo Santu papa Fumambanza biso bana na yo ya département ya transport département transport esangisi batekinicien nyonso ya lingomba ya kimbangiste awa tozali na bana na biso ya bachauffeur bazali représente na famille papa Kalamvuya ya solo mokolo ya lelo ezali mokolo ya accident mutuka mutu amutambusaka yango ezali chauffeur na yango na mikolo nyonso ya baaccident biso mpe esengeli toyaka liboso na bino korenouveler alliance ndenge tosalaka yango mpe kosengaka mipepe nyonso oyo ya baaccident pamba te biso mutu tokotisaka bandimi mpe kobimisa na biloko ya mosala awa na nkamba bamipepe nyonso baaccident papa bolongola biso yango mpo ete tokotaka na kimia tobimaka na kimia toye maboko pamba te toye na fleur d'alliance pour na renouvellement ya alliance papa mama simba mama landa firma musa misatu ndio bakler misatu Yeti gala. Kende. Kimbanguzi moye, Nkamba oye, Transport oye, Transport oye, Transport oye, Basava ya papa Simon Kimbangu Kiangani bana Nsuka nkombo ya tata ya mwana pe tata Mulumbo Santu toyambi bafleur ya bandeko na biso yambo oyo ya batransporteur
to ba chauffeur ya lingomba alliance oyo baye kozongisa na ntina mosusu te kokumba tata molimo santu ezali mpasi po tata molimo santu azali mokonzi soki accident esalami chauffeur azala na tort azala na raison aza toujours coupable. Kimbangezi moye o chauffeur azokumba tata molimo santu soki accident imonani ya moto kokanisa seke chauffeur azaki da nzela mabe eza boye te eza mokumba makasi eza pe ndenge moko ndenge ba chauffeur na biso bakokumbaka biso bandimi oyo mituka etali ya lingomba esika wana biso bakumbi tozala basosoli tomoni mpe bana ya papa Jean Kalamvwila oyo chauffeur akonetaka accident oyo ndenge esalamaka mais likambo ya mpasi pamba te chauffeur azalaki déjà prévenu et que accident ekosalema akokaki évite mais nzambe elonga abokisila yango ndenge wana esalamaka te esalamaka te kasi mbonzoto pasi malgré azalaki averti accident mpe oyo ya papa Mfuma Mbanza na le 28 septembre 1985 ezalaki kaka ndenge wana chauffeur azalaki déjà averti alaki averti mais koloba ete lokola tata molimo santu abongisilaki yango ndenge wana toyoki na banzembo ndenge eyembami na kati na ndako ya Nzambe ezali lokola nkolo Yesu na Getsemane biso bakaka Nzambe eza ndenge wana oyo akende kokufa mpona kobikisa mokili balakisaki nkolo Yesu liwana ye ndenge bakobatisa na ekulusu makila ekotanga balatisi ekoti ya nzube nyonso wana amonaki kasi ye asengaki mpa ya tata eske ekoki kosalama na ndenge mosusu te kaka makila etanga Nzambe alobi Nzambe alobaka nini biso banganga Nzambe banganga Nzambe toza te tata Nzambe alobaka na nkolo Yesu nini tata Nzambe alobaka na nkolo Yesu nini ntango asengaka isoko ekende na metode mosusu na nzela mosusu sagete semaine baweli bagato okaungu Papa Ndungi lega nanu awa na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu merci nkolo kopesa biso maloba ya solo kuna na Getsemane tango nkolo Yesu amonaki liwa oyo ndenge ya kokufela ndenge bino bolati nzoto nkolo Yesu pe alataka nzoto ndeki bomoto yango esalaki ke bobangi ezwa ye kosenga na tata na ye ete tata soki mbungu oyo kopo ya pasi oyo okoki kolongolela ngai yango
kasi yo nzambe lokola olingaka biso mingi nde molimo mosantu ayaki korekonforte ye moko nkolo Yesu alobi ndenge elingi ngai te kasi tika ete bolingo na yo esalema ndenge okananiki yango. Soki komplema ezali napesi tata na ngai papa Ndungi akomplete. Merci nzambe na biso na kombo na tata na mwana pe molimo santo po mokonzi Yesu Kristo azalaki total pe azalaki pe totalement mutu yango est-ce que solution mosusu ezali te pona ndenge na moneli soki okoko sala mokano ya yo moko me ya ngai te ke couple oyo elongwa nango me ngai te mutu na kotinda ya yo volonté yango kaka esalema donc amereki konégocier mais il a compris que il faut kaka yamba yango couple yango po aya komonela biso pasi abikisa biso papa. Merci papa Ndungi. Merci Ntima Mintini. Papa Kabemba. Mini. Okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu nkolo merci lopesa biso maloba na tangu nkolo azalaki na mpasi bazalaki susu na masolo na tata te tata amisalelaki papa abisalelaki programme na ye ndenge abongiselaki yango ayebisaki ye avant atika likolo aya na se amiyebelaki nini azokende komona po te akokobikisa mobali abikisa libota ya wana ayebaki balakaki ye ke soki akolongisa likambo wana akozala na loboko mobali ya tata nzambe ya wana ntango mpasi ye na momoto azalaki nango musuni nde ayaki kolela na tata ne soki akoyi kobongola mokalo na ye alekisa yango na nzela mosusu mais ndenge pas de la ville alobi tata ayaki koloba nani molimo santo asungi ye apesi ye makasi alobi toutefois ce ne sera pas ma volonté mais que la tienne se fasse donc ndenge ezalaki papa. Est-ce que passe kolo Yesu amonaka na ekulusu ndenge babetaka ye basalaka ye molimo ezalaki touché papa molimo ezalaki touché te parce que molimo yango ezalaki akozala po molimo ezalaki touché nzoto ezalaki touché mais molimo ezalaki na makasi. Molimo ezalaki makasi molimo ezalaki makasi mais nzoto nde ezalaki touché. Nzoto ezalaki touché molimo ezalaki makasi. Esika wana te tolobaka ete aye kokufela mpona biso. Yango pe esalamaka na papa Mfuma Longo papa Diangenda Kuntima. Mais lokola ntango nano ekokaki te esengelaki mosala oyo ye asali ti banda ntango wana ti le 8 juillet 1992 yango mpe maloba ya nzembo na ye nde eyaki kobima sikoyo. Donc nyonso esalamaki na papa Diangenda nzoto me molimo ezalaki makasi. Molimo ezalaki makasi yango na suka alobaki ete nzoto eza ya kolemba kasi molimo eza ya kolemba kasi eza makasi eza boye te eza boye to kimbangizi moye oyo boni oyo tozali eke tolanda ndenge bango bandimelaki yango biso nyonso bandimi biso nyonso oza bandimi nkolo yango baza kosenga biso eke tozala bana tosi yango merci atata pasteur boki kozonga na bino merci nkolo bokende kolia mwa gato na bino pe merci bandeko ya transport bachauffeur pe bana ya papa Jean Kalamvwila topesi merci na bouquet de frère oyo boye kopesa na tata molimo santo mpona kozongisa alliance mpona kozongisa confiance
tozala kaka molende po ete kondima na biso ekoka kobunga te tokanisa mpasi oyo batata bamonaka na ntango wana likambo yango esalamaka tosilisi bokombo ya tata Manteta Molimo Santu. Amen. Amen. Tika totonda maye toyoki epai ya tata na biso na kombo misato ya bulu na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci. Memaka papa jangera kumsima na mutuka beba nekola biso ya transport ba technicien ba chauffeur bango wana baye ko renouveler alliance beba sengi bango ne ba kokotisaka solo bandimi na Yerusalem kokota pe kobima ekozaka ba balingi molimo Kamba. Imangiso ye! Oye! Église universelle. Okoma tata mwana ndenge toyoki pe ndenge tosili kolanda ndeko na biso ya jeteki babongiseli biso na bokuse accident ya papa Mfumalongo na kunda masangu oyo tobengi lelo lukulu tolanda na bokebi nyonso 3 2 1 0 jeteki à vous. Nabino sope tozali malamu. Ah, papa kale tozali papa. Vraiment, merci papa. Papa fanana na wala. Papa tobondela na komba tata mwana pe Molimo Santu toyambi papa na biso ya kotala biso tika ete mapamboleza na biso na komba tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Amen. Papa makala boni andako yansolo na ndako tozali muke malamu. Mama nde azalaki na mampasi kasi azongeli sante malamu. Oh, merci. Merci to sepeli. Papa, excuse mama ke. Mama. Oye. Na yakima. Tata. Nikole bele tata. Ubusa biso penzo kina kako kinda tata. Lele kwenzo kanisi biso. Yansolo na kanisi bino lelo yango na yeko tala bino. Tata, mwana ndako. Na ndako tozali muke malamu. Mama mtazalaki na mpasi kasi azongeli sante. Tata na sivini ndeko kanisi biso tata. Tata nfasi. Papa excuse c'est mon muke. Mama, kasi papa yete. Sala mwa loka kolia. Sala lombangu ndenge na ebelio. Papa oyebi mikolo ebele sengo moko toza nango ya kosakana te misala mwa mobulu. Tata excuse, yaka na tata. Excuse papa. Tata
tata fungula naza kumona tifungula po nazwa pilipili fungula naza kumona oh tala na armoire tala gawa wana armoire omona fungula za likolo tata besi au meni nankanisa awa bozali malamu papa kimia penza ezali esengo peza makasi komona yo esengo penzali tata ulimbisi tata tata namuni yango ti tata malamu yokili kulakisanga namuni ti tata tokende papa gadi yango la yupe fungulisa kunati jangenga mwana na ngai papa naye kotala yo bembo kuna na tie kasi wokosala accident pe okokufa mpapa baya na ngabanzali kasi mpona nini kaka ngai wana eza mabongani ya kolo Yesu mpapa mpona nini olingi komona kaka makila ya ngai mwana yo mwana na ngai kolo Yesu apona kiyo oyo elingi nkolo yeko kisama papa ya solo ngai nakomi konkende papa komi kokende nakomi konkende pamba te ngonga ya mosala ekoki papa likambo mabe ezali likambo mabe ezali te botikala malamu papa likambo ndiba papa kutani likambo awa tu nini mais c'est là le c'est là tellement de blocs là yo papa ça mo papa keiwa yo utu sala gate papa umeli awo yo kei yo usama kama boy point fanya yo blocs là kuna kama pama papa kalamvila papa kokende kotika na ekole apo kozwa bango ozongisi na ndako ngai nakomata lisusu mutuka te papa limbisa ngai soki nasali likambo ya mabe omata so mutuka na ngai te papa likambo nini ya mabe nasali okolimbisa ngai osali likambo ya mabe te kasi nakomata lisusu na mutuka te papa boy komata mutuka na ngai
Papa Kalamvwila. Maman. Boni ozali malamu. Maman tozali mwa moke na ngai te. Ngai kaka na kobanda ko mema bana na école nazongisa bango. Naza malamu te maman. Papa Kalamvwila. Maman. Osali likambo moko ya mabe te yango papa lobi bongo? Te mama, ta likambo moko ya mabe nasali te. Kasi likambo te. Nakosolola na papa. Papa Kalamvwila. Ingeta mama. Esala yo pasi te. Merci mama. Likambo te. Bibi, papa. Kamu te papa. Bengelanga papa Kalamvwila. Bongisa mutuka tozali kokende mobembo kotala papa nkulutu na nzela. Ingeta papa. Obenga bambu. Papa ngai pe nazo kati. Yo kotikala. Tozokende kaka na bambuta. Bote papa. Ya solo ngam na bengi binu. Bobongisa baba kashi tozali kokende mobembo kotala papa nkulutu. Merci papa. Toke bonga ma. Ingeta merci papa. Boyoka 950 papa simo kimbango abimelaka papa jangenda ete mikolo ezali koya okokende kotala papa kulu makila mokolo yango ekokaki juillet 1958 yango ya mokeli boko na mboka kasi na bozongi na ye mokolo mwa le 29 juillet na tongo nde bazo elongo na bambuta bakotaki babandaki kokende monene ebimelaki bango mpo ete tuta bango jangenda agangaki tata
bango oyo olobaki yango oyo te eloko esalamaki te bale eloko moko esalamaki te kasi ntango bakomaki na lukulu oyo ebengamaki ye te ebimelaki bango mpe etutaki pasi mpona nini otiki ngai boye Père, pourquoi ma Giangenga mwana na ngai papa longi pasi papa no pasi kasi olongi mwana na ngai tala momeli masanga oyo te yo flair pasi Ça bombango, hein? Oh, la serre. Docteur, le temps où il y a ce qu'on Vraiment. Ok. Est-ce que na salle wana mususu oh ya urgence au traita kikuna? Na traita kibango déjà na tongo. Ok. Et bon oh ya zaki na coma. Kuna pe. Alali malamu. Ah ok, c'est bon. Bonjour docteur. Bonjour, ça va? Ça va bien docteur. Ça va bien. Bon côté. Tozali malamu docteur, ba ta maladie nyonso na traita kibango déjà na tongo. Esili. Ah ouais. Bon. Et c'est là que je suis médecin titulaire Raya. Ok. Bon docteur. Ça va. Namoni mususu wana bukana kiwana. Est-ce que Bamba? Maman, bonjour. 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 Kama tabisika ovanda mama.
Nini oyebi biso ozoyoka ndenge nini? Ntubwanga yekiozi. Tuka mazono. Ok. Namoni tokende na salle de soins kuna. Mema okende na salle de soins. Tokende mama, tokende na traité. Mama otelema na lombango. Ok. Vraiment. Namoni mwana ya kimbangu esengeli C'est sérieux? Mwana kabagu. C'est mystique. Mwana kabagu esengeli bozwa batasometre botrike ye botie biloko nyonso tu posala ndenge bosalaka oyokinga docteur okamata otala ye tasio na ye oyokinga akende la salle de soins. Docteur, c'est compliqué. Compliqué? Attends, non. Vraiment. Oh là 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 là! Ukamata biloko nyonso otonga ye. Otonga ye ukamata ba nini? Opesa ye. Ba grand faiseur. Otonga nyonso tu. Bago. La sœur, oya osimba, otelemi kaka. Ok. La sœur. Mwana kabangu. Ok. Vas-y. Wakama kakote quand tu viens tuer. Otia mutu boye. Otia mutu bien. Kata na ye anyokoli biso mindele ha. Kata na ye. Ça c'est bien. C'est bien. Et coquille. Et coquille. Ukiona kisi mususu boko wa make. Et coquille. Ok. Allez. Ça, on a mal. Papa tokende ovanda kilema ya mbetu. Courage, courage. Salamakasi, salamakasi. Hein? Oh. Les accidents. Mwana kababu. Telema, salamakasi. Allez, tokende. Et tata noi qui vene. Ya fulu kia. Amunao, tu vas pas. Kenda zaku dada isi biso tobeta maboko wala maboko makasi bango balakisi biso
Merci beaucoup, la GTK. GTK. Solo. Boni boni na 1958. Les lots bamoni yango penza. Donc, quand tu vas la misala. Tu commandes un groupe théâtral qui magnifique. Vous allez au solo. Il y a quoi ici, mon solo? Il y a quoi récupérer en haut. Tomoni déjà ba protocole bazali kotia basani elande tozali kozela liloba ya papa de la vie zomba nde tokoyeba suite ya programme wana ezalaki bongo bandeko ya groupe théâtral kimangiste ndenge bango bakosalaka jeteki nde bango bakolasa de yango tokolanda papa mfuma mbaza ntango nyonso tozwa verification tosala verification ya malamu todeforme histoire te tomoni histoire ndenge elekaki pamba te tozalaki na yemei tozali bokopambana na papa mfuma mbanza soki amoni le contraire ye akolatisaka mbala moko mpo histoire ezala deforme te nakanisi ete bandeko na so balakisi biso ndenge malekaki wana tomoni groupe théâtral kimbangisi bango bazali koleka mpe tomoni deja basali etiami nde tokozela liloba ya mokonzi ya mboka. Merci. Voilà, tomoni papa de la vie sainte amati na ngomba ake kozwa mitoko mpe programme oyo tokosalela na suite ya programme oyo ezali kokoba mokolo malelo spécial 29 juillet oyo yakweyisi mbongo aya ya tribune ya presse yakokoba mosolo na ye oyo ezalaki bongo accident ya papa jengenda kutima Joseph programme micro ekei na maboko ya papa de la ville. Merci. Totelemi mpona 3100 bandeko baminganga bapharmacien tozala mpe musika te tokosalela ngonga 3100 tobongisa deja babimbelekela na biso 3100 bandeko baminganga tozala musika te kuna na tribune 3000 francs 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 3000 enge tolobaki sinsani ya premier jour priorité babimbelekela sinsani ya premier jour priorité babimbelekela 3000 francs biso bato toza musika tozali komonana lokola tokomi baspectateur 3000 francs na mosala ya tata nzambe spectateur azalaka te biso nyonso baacteur
biso nyonso baacteur spectateur asalaka te telema mpona 3000 francs telema mpona 3000 francs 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 3000 3000 3000 3000 3000 francs 3000 francs tosengi na bandeko na biso na minganga tokota na kati mpo tobanda mosala baminganga tokota na kati tobanda misala bandeko ya KM basengisaki kiunga papa ya Lungana bandeko ya Congo Central Kasavubo toleka otobanda mosala priorité bimbelekela bandeko ya DKS tokota na kati bandeko ya DKS tokota na kati corporation tokota na kati merci Fliki tosengi na bandeko baminganga tokota na kati bandeko baminganga tokota na kati bandeko baminganga tokota na kati bapharmacien tokota na kati baretardatere 3000 francs DKS oye tozoko répondre na musika tozoko répondre na musika DKS tokota na kati tozali na mbongo mokuse voilà kuna tomoni bapharmacie pharmacie 1 million plus 20 dollars wana bapharmacie DKS babungi tomoni bapharmacie bauti koleka na 1 million plus 20 dollars bandeko ya DKS tosengi na mamuta ya DKS toya tokotisa bana na kati DKS mamuta ya DKS pharmacie
bauti koleka na 1 million plus $20 pharmacie. DKS tokota na kati tosalela ngonga. Merci Fliki sika tolingi komona baminganga oyo basali na botosi kimba nseke mission soki mpe tozali wapi toyebi te. Congo Central, Kasavubu, Makala. On a son monde à DKS, s'occuper à Mboka Nini Toyebite. Kinga Sani Mission, 200 000 francs. Kinga Sani Mission, 20 000 francs. Oyende Kingasani mission na Kinshasa bangonde babini bana botosi bongo bandeko ya KM tozali wapi KM sikoyo oya salaka président général donc oya salaka président général ya bandeko na biso OFK mais lelo ayena casquette mususu presse bobagisila biso micro presse de quoi le président général va-t-il parler? De l'OFK ou bien de la santé? Nani lisusu koleka batata médecin directeur ndenge bapesaki communiqué na temple lelo ezali mokolo ya bakimbelekela kimbelekela nyonso ye nango leka tozwa ngonga ezala mokie. Centre hospitalier ex Mama Yemo bayena combien? 600 000 francs. Voilà. Ba meki kolanda ba pharmacie me ba kokite. Papa médecin directeur ya Kimbanteke Lemba tosali sana. Combien? 300 000 francs. Tosali sana 300 000 francs. Awa namoni animateur yeli biso Lemba Kimbanteke mission Makala Ashkaka Aïe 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 aïe. Pharmacie Nkamba 100 000. Ba pharmacien Nkamba 100 000 francs. Voilà. DKS Angola 150 $. Bana babota misika. Félicitations. Bébé abota misika. Ayeko beta oyo minwe bima kala. Sikoyo soki bébé abota misika. Asi abimi. Mais ashkaka chaka monoko awa. Asomona na kutata komona nate. Papa bayakaki. Na KM na Makala bayakaki papa bayebele bongo Kasavubu bango pe bayakaki deja babandi kotuta bino na Angola mutabota mine kaka lobi ya lobi toyeshaka Lemba Makala tosalisana tango ekoki tokoki kovandisa nkolo na biso Yesu Kristo tango molika oyo te tintiane fo salama professionnalisme bimbelekela ye pesami makambo nyonso esili ale tokotisa makambo mosusu
bino bandeko ashkaka boyebaka yango ke soki bokoya noki te kaka sécurité na bino moko eko ashkaka soki bokoya noki te na ashkaka wana papologie ya solo KM tango bayoki ke vous serez ata mokie te toyebi te KM koprésente kosala présence ou bien mobimba na bino kingasani de baye na kimbelekela oyo nayebi kingasani 2 kingasani $40 boyande na bimbelekela wana eza tintani bimbelekela 5000 1000 francs 5000 la msili mpe baye bazali koya o biso toyebi te ite lukombo kimbeleke awa me tango batangaki baye oyo baye nayokaki kombo ya Dr Pertis me azali wapi azali koya na bana directeur ya HKK ozelami na kimbelekela ya mafuta lokola yo moko ekoyeba nawa HKK mateya ya mikolo yo tozala bana kingasani de $50 kingasani de $10 HKK $10 a haute tintani chance kende kotia HKK $10 totelema baninga totelema ntango ekoki mpo ete toya na bimbelekela lelo tokosala bimbelekela nyonso tokangisaki yaka nango kozela ku ya suka te bimbelekela voilà soki animation wana ekoki kopusa na liboso ekosala bien papa Feli wana eyokani animation wana soki ekokaki kopusa na liboso ekosala bien bozali mosika mingi animation wana soki ekokaki kopusa na liboso ekosala bien Machine sans fil, DKS machine sans fil. Machine sans fil. DKS machine sans fil. $200 Kimbelekela. Sans fil. 5000. Machine sans fil. Félicitations. wana ezali masensa kikitunga mais nanu baleki pe te papa nanu baye te bon c'est-à-dire bango tala kaka na nkamba na nkamba nanu nzembo ntango eye molimo ye okomona kaka kode oyo ntango bakofongola yango bobebi na bino papa kasi nazomona saki oyo bakisi nde eza na kati na batonga ekomonana kaka voilà ale pembeni na bango papa de alongana toujours ya nkamba toujours ya nkamba o biso HKK sikoyo basurveille bakoti makambo yango HKK DKS Sud Kivu $500 DKS Sud Kivu $500 etindami na OPS DKS
Sud Kivu, 500 $. Voilà. C'est quoi yo papa Kitumaini. Soki lote basimbisi yo serenge. Okotia petonga. Agoboma mutu papa. Mutu papa. Voilà. Bandeko DKS tokota na kati tosalela ngoka. Bimbelekela. On appelle baninga bazali koya toyebi te. Sakuna. Kende. Wana ba docteur ya Nkamba. Ashkaka. Ashkaka topusa na liboso toza musika mingi. Topusa na liboso. Bimbelekela. Tosala musala ya kitoko lelo. Polobi défilé kozala makasi ya bakado. Toyaka Nkamba mpona makambo misato. Tomoni MD ya Masensaki Kiunga Yada. Voilà. Lemba. Voilà. Lemba. 500 000. Lemba. 1 million. Voilà. Ashkaka topusa liboso. Animation. Awa. Ashkaka. Pusana. Okozula yango kutuma pamboli. DKS, 10 $ plus 5 000 francs CFA. DKS point. Alobi ayakaki kaka ye moko. Ayakaki ye moko. Tous allez représenter. Par moi Nankole. Voilà. Ashkaka tango bayaka. Ashkaka avec le médecin directeur. Saki munene. Mais lokola malette yango ezali na ba outillage. Ezoyebana te. Ekoyebana awa. Opes mutuna moko baposaki awa. Lokola okomi infirmier lobi na tongo soki bazwi serenge bapesi yo eske okokotu bape mutu tonga nde réponse epesamaki ke akokufa donc bamoni okokani na baminganga oyo baswaniaki papa dengenda bagrafese bayeyo kasi bato yango bango yeyo ye wana vraiment na grafese ya maboko. Voilà. Ashka médecin directeur aza wana kimbelekela même 5 millions de dollars. Kimbelekela 5 000 $. Animation c'est bien, Kassetoya na bimbelekela c'est mieux. Masenza kikiunga toya na kimbelekela. Masenza kikiunga toya na kimbelekela. Papa dia lungana toya na kimbelekela. Ashkaka. Équipe complète, le médecin directeur, médecin chef de staff, AGT. Tala M Dazio na fier papa. Awa donc a yindi silikolo malamogo. Kimbeleke la kanga matoi. Bon, total ananu.
totala ndenge makambo ekoyinda papa yo moko ozala témoin. Est-ce que bakoki kobandela na 3 millions? Papa MD awa porte yango kaka na ndenge baye na malete bakomonana na kimbelekela talikolo eza mokie papa eza mokie 3 millions wana eza mokie papa biso tolobaka mingi te tokeka kotya oyo toye nango yango moko eloba na esika na biso. Donc c'est que bokomona na 17 millions à la base. Combien? 17 millions. Combien papa? Otoye nango ekoyeba na kaka. Bon dévoiler nan. Vidéo. Papa c'est une vidéo. Bien. 5 millions. Enfin 5 millions. Félicitations HKK. Kimbelekela ya 5 millions. Équipe complète. Félicitations. MD sera la veste. Papa 5 millions mata. Sera la chemise 1 million. Mais la veste bon 5 millions. Soyo KM mutu aluki yango. Félicitations HKK. KM bazomona na kutu te. KM papa bango ndie basuki kaka na $50 wana bayi kotia yanda masesa basense kikiunga toleka. Voilà. Kasavubo Makala Kasavubo Nano ok Kasavubo baye kotika nano $200 Kasavubo bandeko baminganga topusana na kati tokoumbisa papa ntango molai te toya na bimbelekela bimbelekela tosala lokola HKK asali kiunga kimbelekela papa de Lungana kimbelekela Congo Central MD Kipati azomonana te akimi na ye papa MD Kipati azomonana te toyebi te ake kobatama wapi malile eleki makasi papa ake komela kafe ya moto MD Kipati ya Congo Central azali komonana te na ye na bana na ye bapharmacien ya Nkamba félicitation ok bimbelekela awa yanda azwi deja mayele ya Kimbantseke mission abi Kimbantseke ate 5 millions seke nga fona ta 10 millions tosalela ngonga soki tomoni ke nzembo yango ezokoyokana mingi ke mbongo tobengi faki po tolibere papa toyande na bimbelekela voilà HKK tosala milongo oyo totalaka ngonga sala milongo na bambongo ba $100 eleka
Papa Joachim. Papa Dialungana. Papa Dialungana. 1 million. Papa Dialungana. 1,500,000 francs. Félicitations. Bon, nous ma sensa kikionga. Mpeve Wiza. Papa. MD. Oh, ça va. Yanda. Ce qui papa de Lungana. Avec 1,500,000. Yanda. 500 qui tuonga. 2 millions. 2 millions. 25 000. 10 Tchako. 10 000 francs. 5 000 francs. 20 000 francs. 10 000 francs. 5 000 francs. 2 000. 5 000. 5 000. 5 000. 20 000. 20 000. 10 000. 5 000. 5 000. 5 000. 5 000. Maman, 5 000. Voilà. 46 000. Yanda. 46 000 encore. Papa. C'est-à-dire, valise. Oh, valise les années. Yango ekendaki na tiela. Valise ekendaki na kuna na tiela kuna. Ezui chance ya kosala accident na Nzambe. Valise tiela ya monani. Oh, nini eza na kati fo Yanda. Yanda. 2000. Congo Central, 50 000. Congo Central. Congo Central, 50 000. Congo Central, 50 000. Congo Central, 20 000. Congo Central, 50 000. Congo Central, 20 000. 20 000. 50 000. 50 000. 50 000. 50 000. 10 000. 10 000. Congo Central. Voilà. Congo Central. Njili, 400 000. Avant Njili, 400 000. Nyonso. Boke kotika 400 000. Dami 400 000. Bangotu boke kotika 400 000. Kotika ngo. Ah, aïe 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 aïe. Allez, totelema, totelema. Mission KM HKK Lemba Kasavubu Makala Totala Ngusu Makoleka Totala Kangonga Maître Lion Félicitations maman. Wana maman lobela ngona lingala ya solo solo. Pointe noire 10 $. Bon. 10 $. Na yebite Mobutu. Soki omoni Mobutu papa, Mobutu. Oh vraiment bon. C'est ce que ça là qui chef Lion. Oya bimaki lokola douanier. Voilà. 50 000. Papa Diallo 10 000. Voilà. Papa voilà. Balobi ba yeli HK. Voilà. HK ga bangwana kuna. Total Total ngonga bimbelekela eye Faki dans l'entretemps bao tozana bimbelekela toya noki Faki Pambuta Faki babimbelekela oyo etikali ntango ekoki
toya na babimbelekela kolala na yango te okatanga 100 dollars Faki ya lola okatanga 100 dollars okatanga 100 dollars voilà toleka Faki ashkaka oyo toleka mbala moko Cordo dia Lungana mema Jean oyo esalami ekota mbala basurveillant topusa na libela Faki donc président NADKS Faki oyo atikali na eloko aleka voilà ashkaka combien 130 000 ashkaka toleka na sali ashkaka voilà ADF est à 1000 dollars voilà ashkaka toleka balobi ashkaka grande puissance ekoyebana Solombo Baye ashkaka balobi maître Lyon amonani te na terrain aza wapi chef Lyon amonani te na terrain balobi maître Lyon alati lokola douanier moto asalaka na douanier amonani te chef Lyon amonani te azali wapi Lemba 500 000 Lemba 10 000 francs 20 000 francs 30 000 francs 10 000 Lemba 10 000 Lemba 36 500 5 000 10 000 Lemba kimbelekela nanu ete oyo toyebeza tintane fo kimbelekela mafuta ebima oyo lemba attention administrateur funéraire ya morgue ya Kimbangiste keba okozala fraude Papa dia Lungana 45 000 Papa dia Lungana 45 000 francs Tonio Samakolo Masensa Kikiuba 31 000 oyo atikali na eloko aleka voilà ashkaka toujours basurveillant tokota papa ashkaka balobi bazali koya
450. Ashkaka. Ashkaka, 450 000. 450 000 Ashkaka. Voilà, voilà Nambo. Baye kotika 450 000 francs. Bango nyonso. juillet 2026. Papa Molimo Mosanto abongisaki bato na bato bamataka ngomba ya bule mpona koya kotonga bongo Yerusalemi ya sika. Wana lelo ezali bongo DKS mpe bandeko na biso bapharmacien baoyo batekaka bongo na pharmacie. Voilà. Drapo yango wana ekomi kopusana. Voilà.
Nikuka bien titus. Lukanama di. Vunda vanafulu tona kwa nikuka. Bungi a tuman. Susumuka. King. Lukan. Tusama Muzola kwa se ye mwana ye tata mwana velela tata kisolo kelelo kelo na kiangani tata lengenda kuntima mfumwana munikimbango kiangani mpevi ya longo sadis ngiambila matondo tufuti kuvutulila kanda ya vozuka kansi wonu kiki tutambu dingi longi dentalo titukilingi mukanda kwa nlo mumwini wa mvimba peyi wakane yikindi si yelusiami si lukuikulu lwetu tusalili mpesi muluvuvamu vuvu kietovo inzi eto bawonso nosima vyokela muluvuvamu yindu nape bana baku bantu wenya betitomboka mukuma kia nkinzi wale 4 août lombele wazibula zinzila za wonsono kwa bana baku mpe bayele kuna kunda masangu lukulu tulombele vubonsu mubayendele muluvuvamu bavutukela mpe muluvuvamu tangu yifweni mpasi vota vambana bete tuvambananga nge kuvambananga yebetoko nata mwana ku mosi nate na fuluki kakundanga ovotu lweki muntu vana vaka zingilanga muluvuvamu katuna kondo ko mufukama ye kuvutulila funda ya matondo muzola kwangedi eto se mwana itata mwanda vela Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yo ntwadi wa ngitata mwanda wa velela biko kwa masikilanga muna yeto tuko ya kuelevu seye mwani tata mwanda wa velela. Amen. Mukuna kuna timu Deka Yesu oye. Deka
Bon, monani kasi ya muke. Bi toza na marche joyeuse. Pe mabondeli pe continue antitsali na biso. Malamu o toye nango tobongisa lobi. Jambo te. Kabula binati ya bendele vala fulu. Suka la mokolo mwalelo kola mokolo mwalelo na elobeli maladie vraiment la caméra tomonaki ndeko patience na bandeko mosusu soki laiswa te okutana voilà papa tozali bana mapamboli tosimba mosala pamba ezalaka te likama mokili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkama oyo mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango aloba tokokokisa biloko wana tokokokisa te po ebima banani bakobimisa panzisa